tozali na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali na communiqué urgent lingomba esengi na bandeko na biso baye bazali kofanda habituellement kuna na ba JB ezali bandeko na biso ya chorale de dirigeants GGK bamata likolo pe batika bisika epai ya ba nganga nzambe pamba te bango bazali koyenga yenga bisika ya kofanda ezali te nde basengi na bandeko na biso bayembi na dirigeant pe GGK batika bisika epai ya banganga nzambe. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na esika oyo tokolelaka epai ya tata nzambe na ntina ya pasi ya mokili mobimba. Na yango tosengi kuna na afki tosengi na mama pastere moko aya liboso. Kuna na jeteki tosengi na papa baelongana Moïse aya liboso. Pe tosengi na référent Gere Duba, représentant légal des Cyprien, ye muto akosilisa ibonde. Lokola papa pasteur Gere Duba na koma misato ya bule nzambe papa kisolokele Daniel Charles nzambe tata nzambe papa dialunga na kanga ni Salomo kolozo mesia nzambe mwana nzambe papa Simoki Mbangu nzambe papa dengenda kuntima Joseph nzambe papa Simoki Mbangu kanga ni moko nzambe mulimo musantu mama mulukia wanga mulobe na biso ya tangu nyonso okende kovanda pembe na papa Simoki Mbangu po mokano ekatama tika kombo na bine kumisama ngana kokite pona kufungula mna kobela kombo na bine ya bule pona za musumuki na za vidia ngungu bolimbisa o na sala kana misu na bine longo bani te lelo mukola yenga mukolo munene bine bopema ke pona kotala musala bosali poso mupimba papa kisoloke lukelo lobaki mukolo oyo yango de botala ka dossier ya mutu na mutu mukolo bobongisaka likambo ya mutu na mutu mukolo botalaka makambo ya mokili mobimbeza mukolo na bino akopema biso bana na bino toye kolela kosenga kobondela epai na bino na pasi ya 4400 ya biso bato mwindu bokokisili biso tango pamba te na 5 mois bolobaki yango ete tata akokokisela bino makambo nyonso akopesa bino bolingo ezanga jalousie akopesa bino mbongo oyo esilaka te esengo na bino ekobanda wana seti bokoya pai tozali papa tozali kotalela kaka bino loba na bino ekoyaka na mabele te papa toza na bolingo te toza na boyokani te toza na bomoko te
bokokisela biso makambo bobongisaki na 5 mois. Programme utaki nango likolo bokitaki nango na se. Pona loposo mwindo, pona mabota nyonso na se, bokokisela biso yango. Tata Molimo Santo Papa Simoki Mbangu Kiangani, tala biso na miso ya mawa pamba te. 30 ya boloko, omoni pasi pona loposo mwindo papa, bokokisi tango pona koseplisa mutu mwindo. Papa, pesa biso kimpwanza molimo bobongisaka. Pesa biso 3 karo bobongisaka papa. Pesa biso bososoli boyebi mayele bobangi ya bino nzambe botosi. Papa, malade tondi na kata banzoto na biso. Salisa biso ndiko sasaki mamaki ya ntondo papa. Biso batu mwindu papa tozali na pasi ya koleka. Fula biso ndiko fulaki mama Dina papa. Papa bimisa ba savant. Kota bango moko na moko boyo tsaki bilembo te bakozala ba savant. Kota bango papa. Babanda komi yebe te yo nzambe olingi osala na kati ya nzoto na bango. Munene na yo monisama na mokili mobimba. Bamindele bayeba solo tereni na bango sili. Pamba te mutu mwindu asala makambo ya minene. Papa elongo anoto sengi na kati na mokili mobimba. Mokili mba tokosambela kaka nzambe moko. Yo papa Molimo Santo Papa Simoki Mbangu Kiangani. Tokokumisa pe kaka yo, tokosanjula pe kaka yo. Papa simba biso na loboko na mobali poto koka. Tokumisi bino pe topesi bino botondi pamba te. Etumba ezalaki makasi pona likambo ya musée. Papa Kisolokele, papa de Lungana, papa de Ngenda kote mabolobi, toge ko vanda na musée. Toge ko sala musala musée, ti musée ko fongwama, tika bokumisa mapamba te bosali musala. Biso bana na bino, bopesa biso mbongo poto sisa misale tikali. Mungu na kufa soni to sepela ndenge bolobaki to pumbwa kwa bana na ngombe na kati na lopango esengo wana bomonisa biso yango bolamu wana bopesa biso yango na mabulingo na bino misato abule tata mwana Molimo Santo amen. Tata Molimo Santo Nzambe na biso Papa Simoki Mbangu Kiangani. Papa biso toza sire certe ke yo za Nzambe. Nde na mabunga na biso o tosaelaka yo, tosaelaka pe baninga. Yango papa tosengaka bolimbisi. Olimbisa biso bana yo papa. Tozali kaka bana na se ya tango olimbisa biso bana yo. Programme epesameli biso ete tolela na tina ya pasi. Ba difficulté ekoti katikati na mokili. Yo moko lobi ke kino lelo pasi yo ekoti katikati na mokili ke tina suka ya mokili. Moto moko ya esengo na se ya tango azati. Yango na papa biso bato ya masumu nde toyekolela liboso na yo ete oyokela biso mawa opesa kimia. Tango biso tondimeli yo tata Simoki Mbangu Kiangani, yango nde ekomi bitumba na biso ya banzoto pe na milimo na biso. Toza na posa po ete totongela yo oyoki ndenge mama leli.
kasi bozwi eza te nyonso wana eza pasi nzambe na biso toza na posa tosalela yo kasi soki totali ata biso moko toza koloba to toye na kati na temple mosantu na yo moko na moko aza na badifficulté na banzoto bamisusu tozali awa kaka na kati ya temple malgré tozwi nzoto makasi ya koya awa baza kotungisama na bapasi bamisusu bamemi bakisi bamisusu baza na bakondisio ebele oyo baminganga bapesi mpo ete totosa mpo ete tozala na vi tosalela yo papa nyonso wana eza pasi pamba te yo osalaki moto mpo azala bongo te soki mpe totali bamisusu bakangami na bandako baza kotungisaka na bapasi moya koya awa eza te bamisusu baza na bahopito na bavoyage na baprison bamisusu bakota kuna na makambo bayebi ntina te nyonso wana eza makambo etungisaka moto na se ya ntango papa kobosana biso te tosengaka kimia epai na yo soki yo okangeli biso motema toza lisusu na moto mosusu te oyo akokobikisa biso na se ya ntango koleka yo aza te yango wana papa kanisela biso na makambo wana nde tosengaka kimia na banzoto kimia na milimo kimia na Yerusalemu kimia na Lingomba kimia na Congo Brazza Congo Kinshasa Congo Angola Afrika pe mokili mobimba oyo elingi yo tata nzambe tike salema na mokili ya mwini sata nevanda kimia na kombo ya tata ya mwana pe tata molimosa Ulusi wange twizidi dowiza watubuluza Ulusi wange twizidi dowiza watubuluza mambo mengi matuzungidi awonsongeyeseyemo yuvu yoyo kumfungilayo makasiko enzambanga kwanayena mambo mengi matuzungidi awonsongeyeseyemo yuvu yoyo kumfungilayo makasiko enzambanga kwanayena na iri mo nzapa bwa nzapa yi nzapa spirito santo nzapa te papa simo kimbango kiangani mondo monde na ndamo ngba nzapa gimola nzapa bwa nzapa yi nzapa spirito santo gimola papa kisoloke lukelo Charles Daniel papa dialunga na kiangani Salomo papa diangenda kutima Joseph gimola papa zako kiangani papa mbenza kiangani papa José diangenda kutima ni ota iziando zwangme senge izune milete e azi tinengo insone e nzapate akotra e ili teneko etere mon nzapane moli ndozu moli sese yekwe ti mon nzapa seta Adon et Eve alisio parema papa e edu nzapa se tene ye ali kiri ne ene kozondo te ngai mese mopaya bokonzi te Jacob aonzi esine bokonzi te Ezau zovuko ifale akiri ne place telo papa tene okoi yanga monzapa donne ndo mokiri mobimba Lingomba ngmekoi yanga ngmekoi yakiri okoi sirite monzapa mendo dukando zu azi azune milete e azikene ndole sese mokiri mobimba papa ayanga mite monzapa ne mokiri mobimba zia nzolo te monzapa zune ya ega negbe kroate kolesu tine ngwa papa eya yezu mendo gia efane mo kanisa ne sambela te zonezo ali bouquin de fleurs mo en solution ti tout problème mais eya zineni ala meteka gegi papa la ne elembote monzapa iri ala tine ngwa la gasokwa papa 3/4 me mobongisa ne lote ya zivuko ziaga papa tine ngwa invention abanda
oyebe monzapa kozia li eya mo esepela motunga aussi ne papa diacre mais loloti ka devante papa les ozu les toro les zaburu les li kuene terelo zia mo ero ngangu te monzapa mo loti ni ndomelolo dazu yanga monzapa papa sine legolo tini ngo papa ekpesioyi eli ome ayebe monzapa ora songo kwa aya mo me alogene a Yerusalem asi tigwengone libeda ndotela okoikoi sinela zia accident papa duyamba zia kwa duyamba mene terela sango duyamba emenga emege ya Yerusalem papa kimia ti Yerusalem kimia ne mukiri mobimba esepela ne iri monzapa boa zapa inzapa Spirito Santo amen. na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokomi na esika oyo tokoyambaka bana bamama ya bana na batata soki bozali boleka liboso pe papa diacre Jean Bekonda ye moto akotambwisa programe wana tina Mikael. Nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo tobengi batata ya bana na bamama baleka liboso kore dija bapesa biso nzembo. Nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Molimo santo ndiyo papa Simoki Mbango Kianga ni papa tobengi yo zala katikati na biso. Biso liboso tosala likambo nyonso tobelaka yo pete yonde mosalisi yonde mosungo yo nkolo so alobelaki biso yende akoya kosunga bina makambo nyonso. Liboso na biso moni tata na mama batelemi liboso ya mopayo pesi na bango. Bokoko ya lingombe lobete soki boboti mwana soki akokisi sanda misatu boya na mwana epa na Nzambe mpeta pesa ye mapamboli mwana koyikola na se ya tango. Biso pe totelemi liboso na bango tozali boto yokela biso mawa landa mabunga pe bikweli na biso te tika ete baseremonio papa yo moko ya kwe tosalela yango
ebande nango papa tomitiki na maboko na yo tosengi kimia ekamba biso ebande nango kino suka okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tika toyoka liloba tata nzambe oka israel yawe nzambe na biso azali mokonzi moko okolinga yawe nzambe na yo na motema moko molimo na yo mobimba mpe na makanisi tika ete malakoma ye nakolaka na yo maza na motema na yo na ntina ete oyebisa mango na bana na yo mpe osola mango na ntango yo ofandi na kati na ndako na ntango bozali na mobembo to na ntango bozali kolala to na ntango bozali kolamuka. Nkolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moka tunda bana mike te pamba te nazali koloba na bino solo ete bande kuna na likolo bakotalaka elongi na tata na ngai ntango nyonso tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike abunga te yango wana soko nani akonyangela mwana moke na nkemo na ngai konyangela ngai bamemele bana mike te apambola bango bayekoli bapamela bango Yesu amonaka bongo asilika alobaka na bango ete botika bana mike bomboka na ngai bopekisa bango te pamba te bokonzi ya likolo ezali mpo na bato baza na olenge na bango nazali kobasola ete soki moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana moke te akokota na likolo te azinga bango na maboko apambola bango atia maboko likolo na bango toyangani awa biso banso liboso ya tata nzambe mpe liboso ya bato banso mpona kopesa mwana oyo na tata nzambe mpe na lingomba na ye tosepela elongo na tata na mama mpo na likabo liuti na tata nzambe tika babokola malamu mwana oyo balakisa ye makambo ya kobikisa molimo na ye mpe batinda ye ntango nyonso mpe na nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana na nkombo na lingomba na nkolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata nzambe bondimi ete mwana na bino azali likabo liuti na tata nzambe mpe bokobokola ye kati na bolingo na tata nzambe uta bomwana na ye bondimi bongo na nguya ya tata nzambe mpe molimo mosantu bondimi solo ete bokokolisa mwana kaka na nzela na nkolo mpe bokobongisa bizali na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino manso ete mwana azala kaka na etamboli elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo mama diasiso a Terese na yambi yo na lingomba na nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tika yawe apambola yo mpe abatela yo tika yawe amonisa yo elongi na ye mpe na yo papesa yo ngolu na ye tika yawe abongola elongi na yo mpe na ye papesa yo kimia tobondela tata nzambe na likolo tata wa biso banso totondi yo mpo na likabo oyo opesi na bana bayo oyo sunga bango babokola mwana oyo na botosi mpe bolingo na yo pambola bango na ndako na bango mpe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango mpe bayebisa ezali elamu na nkolo na biso Yesu Kristo oyo mwana akoki kolanda ako nsi tata nzambe yokela biso na ntina na mwana oyo sunga ye na mabe manso ya mokili batela ye mpe yo moko mpenza yebisa ye na bolingo bwa yo mpe kobikisama na boma ekati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana wo wa bolingo bongisela ye esika onse mpe likolo mboka na yo tosengi nyonso okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo mapambo ye na nkolo na biso Yesu Kristo mpe bolingo bwa tata nzambe mpe lisungu ya molimo santo olimela libela amen. okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo nde sikasika tobengi batata selo na bamama selo baleka liboso mpo na makabo friki botambwisa biso
tata mwana pe tata molimo santo papa simoki mbango kiangani tobeli yo tokomaki na eteni oyo batata bamama selo balalikaka bisika bana bazali lelo ezali mokolo monene mokolo tata nzambe mokolo kolo yesu mo tata molimo mosantu oyo bosalaki misala mikolo motoba mokolo nde bopemaki kati na biso moko abungi mokolo oyo te kozanga nde eza na biso yango moni batata bamama selo baleki bisika bana bazali na tina na misala tosali mikolo motoba bolobi ete tomata maboko pamba na ngomba mosantu te bomoni maboko mosusu etiami na basani maboko mosusu mpe etiami na basani te tozali kolelaka mokolo na mokolo tosopela biso mapamboli mpe ete biso nyonso papa tokanisaka mokolo mpe ete basani na maboko na biso ekota na basani mbongo yango euti na banzela ebele yisi ezala nzela moko ezali mabe petola yango ezali moke fulukisa mpe ete esala misala botongi eyeluseli mitata simoki mbango kiangani okanisa mpe batata bamama selo mpe ete mosala ya pasi epesami bana ya bato bamonela yango pasi nzoto ezala makasi mpe ete toumela kosalaka mosala mwango tosengi lipamboli na kati na lingomba mobimba mokolo oyo ebande nango tisuka na yango okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na bayo oyo bayaki nsima totangaki mikanda mibale. Totangaki na mukanda ya Psaume chapitre 1 verset 1 à 6. Nde totangaki mukanda ya mibale mukanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikoyo awa tolingi totanga mukanda moko pe reference moko na kati kaka mukanda wana. Tokotanga na mukanda ya emoniseli ya Yohane chapitre 21 verset 1 à 7. Emoniseli ya Yohane chapitre 21 verset 1 à 7. Pe reference moko na mukanda ya 1 Yohane chapitre 4 verset 7 à 8. 1 Yohane chapitre 4 verset 7 à 8. Nde tokosote na 19 à 21. Nde tokie kotanga mukanda ya emoniseli. Soki tomoni tobandi kotanga okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Mutu elobi likolo ya sika mpe mokili ya sika. Bongo namonaki likolo ya sika mpe mokili ya sika, pamba te likolo ya liboso mpe mokili ya liboso elimwaki mpe ebale munene ezalaki lisusu te. Mpe namoni vile ya bosantu Yerusalemi ya sika euti na likolo epai ya Nzambe, yango ekomi kitoko ndenge elenge mwasi amibongisaka mpona kokutana na mobali na ye. Nayoki mongongo makasi euti na epai ya kiti ya bokonzi elobi, tala Nzambe ayei kofanda na kati ya bato, ayei kotonga epai na bango. Bango bakozala bato na ye, mpe Nzambe ye moko akozala na bango. Akopangusa bango mai nyonso ya misu. Liwa ekozala lisusu te, ata matanga ezala mawato mpe pasi, pamba te makambo ya kala esilaki. Bongo mutu oyo afandi na kiti ya bokonzi alobi, sikoyo nazali kosala biloko nyonso ya sika. Na nsima alobi na ngai, koma maloba yango, pamba te ezali ya solo, mpe batu bakoki kotiela yango mitema. Nde tosilisi ya mukanda ya reference 1 Yohane chapitre 4 verset 7 à 8. Sote 19 à 21. Mutu elobi Nzambe azali bolingo. Okombo ya tata mwana molimo santu. Bandeko ya bolingo, tolinganaka, pamba te bolingo eutaka na Nzambe. Mutu oyo azali na bolingo azali mwana ya Nzambe, mpe ye ayebi Nzambe. Nde ye oyo azanga bolingo ayebi Nzambe te, pamba te Nzambe azali bolingo. 19. Biso tozali na bolingo po Nzambe azalaki kolinga biso liboso. Soki mutu alobi ete alingaka Nzambe, nzoka nde ayinaka ndeko na ye, azali mutu ya lukuta. Pamba te ndeko oyo ye azali komona na misu alingaka ye te. Ndenge nini akoki kolinga Nzambe oyo ye amoni nanu te?
peko Kristu apesa biso yango oyo. Mutu alingaka Nzambe esengeli mpe alinga ndeko na ye. Okombo ya Tata Mwana Molimo Santu. Amen. Tobonde. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Papa Kisolokele tobengi yo. Pamba te yo nde osala mutu. Banda 10h ti 15h musala na yo ezalaki mpona kosala mutu. Yaka osalisa biso. Nkolo na biso Yesu Kristu papa dialunga na kiangani. Nzoka nde kuna na likolo ezali yo mutu opesaki makanisi ete tosala mutu na lolenge na biso. Tobengi yo Nzambe yaka osala kati na biso. Papa diangenda kuntima bino basatu kati ya papa Simo Kimbangu kiangani. Nzoka nde pema oyo ezali kati na biso na molimo oyo ezali kolobisa biso ezali mobimbo tiaki kati na biso nde tobyangami bato. Nde opesaki biso defare tosalela yo tokumisa yo. Lelo mokolo munene biso nyonso totiki bandako toye mpona kosolola na yo. Biso toponamaki totelemi liboso ya banganga Nzambe minene bana na yo ya bilembo. Papa yaka oteya biso muke oyo biso tokoyoka tosimba tosalela mokolo moko oyo ezelaka biso tokoka kolonga okombo ya Tata Mwana Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Batata ba mama totangi mikanda mine. Tobandaki na mukanda ya banzembo. Toyebi malamu ete banzembo oyo bana Israeli nde babandaka koyemba yango. Na sima ya bobimi na bango na boumbu. Po bango bakotaka na boumbu na Egypte. Na bobimi na bango nde babandaki koyemba banzembo oyo. Bayembaka banzembo oyo pona kokumisaka Tata Nzambe pe kosanjola ye. Yango wana baye oyo bazembaki banzembo mingi eyebani bakombo na bango. Likambo nini ezali na kati ya nzembo? David tango ayembaki na nzembo makambo ya makasi oyo tolingaki tozwa kuna. Alingaki to ateyaki to alobelaki bana Israel bokeseni lokola babimi na kati ya boumbu esengeli bokeseni ezala ndenge bango bazalaka kovivre na kati ya boumbu na ndenge Tata Nzambe ayokeli bango mawa abimisi bango na kati ya boumbu ke bakoki kokanisa lisusu mae oyo mazalaki na kati ya Egypte te. Pamba te sika bango bazalaki kofanda na kati ya makita na baye oyo bacholaka Nzambe na baye oyo basalelaka moyini. Nde ayaki koyemba to ayaki kolobela to kopesa diference. Esengo na mutu oyo aboyi kobila toli ya batu ya mabe. Afandaka esika moko te na bacholi. Tango bazalaki na boumbu, bazalaki na eloko ya koki komilobela te. Lokola basi babimi na boumbu, esengeli diference ekoka kozala. Mpe alobi très bien lokola tosi tobimi na boumbu. Baye oyo bakozala na makasi to botosi kosimba mibeko ya Tata Nzambe bakoki kokufa te na nzoto pe na molimo. Bakozala lokola nzete oyo ekonami pene ya mai. Kasa na yango ekokauka te. Ekoyeba pe elanga te. Kasi baye oyo bakozala kaka na esika ya kochola, kofinga, kozanga kondimela Nzambe. Bakolimwa lokola mopepe. Donc bango liboso ya Nzambe bakozala lokola poso ya loso. Mpe suka na bango ekozala liwa.
lelo ezali mutuna epai na ngai epai na yo. Biso tozali fotokopi ya bana Israel. Yo lobi nini nga na lobi nini. Diference makasi yango oyo ndenge bana Israel bazalaka na boumbu, biso pe tozalaka na boumbu. Etangu mpe papa Kimbangu aye po abimisa biso na boumbu, banzembo ebandaka na kati ya lingomba oyo. Lelo oyo banzembo ya ndenge na ndenge ezali koyembana. Mutune epai na yo, mutune epai na ngai. Nde papa Kimbangu alobi, lokola Satana akitaki awa na mokili, misio na ye ezalaki kobungisa oyo abiangaki mutu ayeba Nzambe te. Nde papa alobi tosala différent. Baye nyonso basalaka mabe, suka na bango ezali liwa, pe bakomonana te na miso ya Nzambe. Kasi baye oyo batosaka Nzambe pe kosalela ye na solo, bakozala makasi lokola nzete oyo ekonami penepene ya mai. Ngai na mituna, yo o mituna. Tosi tozwi bosomi. Ti lelo ozalaka na nzela ya batu mabe, ube ti lelo olanda nzela ya papa Kimbangu oyo ekotikalaka kosila te suka ya mokili. Yo moko pona esika moko. Toleki na kati ya mukanda ya nzemu. Toke na mukanda na biso ya mibeko. Batata ba mama na likambo ezali esika wana. Kobika ya mutu, kokota ya mutu na likolo, ezali na kati ya mibeko. Toyebi tata Nzambe alakelaka koko Abraham. Ete libota na yo ekokende boumbu. Mpe liloba ya Nzambe ekokisamaka. Bana Israel bakotaka na kati ya boumbu 70 personnes. Baumelaka kuna 430. Lokola Nzambe alobaka ate bokoti bokobima. Tangu wana ekokaki bayaki kobima na boumbu. Na Egypte babimaka 600,000. Batanga ba mama te, bana te, pe mikolo te. Batanga bato oyo baza na makasi ya kobunda. Kasi na mobembo na bango tangu bakomi na ngomba ya Sinai, tata Nzambe apesaka bango mibeko. Pona nini apesaka bango mibeko? Tata Nzambe azali bule, esengeli pe bango bazala bule. Ete lokola bazalaki na mokili ya mutu mosusu to ya batu mosusu, lokola bayekola bazalaka kotambwisama na mokonzi Farao, bakoki kosalela lisusu Nzambe wana te. Sikoyo esengeli basalela Nzambe ya koko na bango Abraham. Apesi bango mibeko. Ya solo batata ba mama na bokei na bango, tangu bakatisi mai munene, Moïse, Nzambe alobi na Moïse pona banongi 12 bakende kotala mboka elaka. Okende na kozonga basalaki 40 jours. Mboka oyo tata Nzambe alakelaki bango bakie kokuta eza kitoko, eloko ya koluka eza te. Lokola bakutaki bango baza ba minene, milai. Zomi ya batu balobia, batu wana biso tokokoka kobunda na bango te. Epai na bango toza lokola mayoyo. Me mibale oyo, lokola bayebaka munene ya Nzambe na bango, baningana kate. Tala kaka, eloko ya mabende yaka liboso, bango bazongi. Baye kopesa sango kote oyo nyonso, Moïse, alona lingomba mobimba. Esika touti wi ezali ya solo, eloko ya koluka eza te. Kasi bato tokuti kuna, tokokoka bango te. Likambo wana epesaka tata Nzambe pasi na mutema. Tangu Yosua na Caleb baye, bapesa maloba, ezwaki lisusu esika na kati ya mitema na bango te, pamba te, ndenge balobaka, fa ya batu mingi, yango
yango wana endimamaka meme na miso ya nzambe bandimelaka bango. Kasi tata nzambe asili kaka aloba na bango, Moïse, oyo nyonso nasalela bino bondimeli ngai te, moko te akomona mboka wana elaka. Bango nyonso bakokufa. Malgré Moïse amekaki kolela epai ya tata nzambe ete soki osali bongo mokili ekotiola bakoloba ozalaki na makasi ya kobimisa bango me ya kokotisa bango ezalaki te. Tata nzambe alobi nayoki, kasi bango nyonso basilaki na nzela. Mibale bayaki kokota, batata bamama omituna ngai na mituna 600,000 mibale bake kokota. Peut-être ndenge tozali na 4e génération oyo tokoki koloba soki nga nazalaka mbele na longa. Bango bazaki na 613 mibeko, biso toza na mibeko zomi esili oyo nzambe apesi biso. Yo omitala ngai na mitala. Na 4e génération oyo na boumbu na biso nzambe ye moko ayaki, papa Kimbangu adali no esengeli bato bazwa bosomi. Moko te abosani pasi ya papa Kimbangu. A partir ya 1706 avant mama Kimpavita kufa na Angola, na pasi oyo tozalaki na mokili mobimba, mama Kimpavita mutu ya liboso kosakola kofongola ete mutu mwindu nzambe na biso azali Kimbangu. Ezala na tangu ya pasi, ezala na tangu nyonso, belela Kimbangu, wana nde nzambe na biso, pasi na yo ekosila. Eyaki komonana ndenge toyokaka balobaka na biso mutu akufi babengi papa Kimbangu kombo, wana nanu ayete kombo mutu asekwi. Malali ata ya ndenge nini mutu abiki. Nzambe nanu ayete abandi kobikisi. Eye kokoma na 1887 mobimba na ye aye na mokili, alaki mpe nzoto oyo biso toza na yango. Afandi silence pendant 34 batu bayebi te. Azali kosurveille kotala mboka ndenge banguna ndenge bazali konyokola biso. Tango ye moko alingaki ekoki, na le 5 avril basololi na nkolo Yesu nde abandi musala na ye, alobi ngai na ye kobikisa mutu mwindu na mpasi. Likambo wana kaka nde epesa pasi na kati ya mundele ete bakoka kokanga papa Kimbangu. Kaka likambo wana alobi na ye kolongola mutu mwindu na kati ya pasi. Mundele alobi tiens, batu oyo totia lokola bibwele tozali kotangwisa bango kosala ndenge biso tolingi, mutu oyo esengeli akufa. Ebandeli ya pasi ya papa Kimbangu. Malgré ça, toyebi na tangu ya kala, na tangu ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu abandaki na 70 bayekoli. 60 bawangani ye na libela bakimi, atikali na 12. Na 12 wana moko ateki ye, mosusu awangani ye batikali 10. Papa Kimbangu tango abandi musala na yawa na nkamba, ezalaki na batu oyo yazalaki kosala na ye. Oyo bandimaki likambo oyo ekomati na suka, bakoki kotika ye. De oyo babiangami bankole. Banani bandimi ngai? Papa toza sima na yo. Pasi ya ndenge wana. Banyokwami. Mindele bakanisa kike soki to bomi bango liwe ya ndenge na ndenge bakobanga. Nzokande ezalaki kobakisa force. Nzokande papa Kimbangu akotisaka force na bakoko na biso bankole. Omona wapi? Babomi oyo na Masasi. Liwe oyo te.
babandi kokata oyo ndamu o mosusu azali kolo bobo manga liwa wana bazwi mutu bakangi batie ye na mai bobo manga liwa wana mayele ya mindele esili oyo tokoyokaka 150 000 mort liwa ya ndenge na ndenge me baza nsima ya nzambe papa Kimbangu 37 000 famille oyo ekenda na boloko papa Kimbangu akotisa bango eloko wana oyo ya ye bana Israel na cadre ya koyimayima pasi elekaka babosanaka nzambe na bango ngai na yo omituna ngai na mituna tozalaki na pasi ya kosakana te mundele soki alingi alia mbila aponi mibali ya makasi bamati likolo moko amati rereste batikali na se bazokata regime ya mbila wana o mundele akolia ekosimba mabele te bino bozela awa boya mbango na maboko batata bamama toti musika mokili euti musika situ mboka na biso yango wana oyo akozanga kondimela papa Kimbangu akozwa lobiko te tala pasi ya ndenge wana jejeki ote ya biso nanu na pasi oyo papa Kimbangu amona mpona biso oyebi nzembo wana banda mokili esalama eza na mutu moko te amona pasi lokola papa Kimbangu mpona nini mpona ngai na yo lelo tokomi bato tozalaki banani jejeki ote ya biso nanu pamba te ata biso tolobi peut-être toza bato na kati ya mitema bazali kobakisa me mundele mutu asalaka likambo wana asi andima jamais mindele mingi bakoki kobenga Kimbangu profete te Kimbangu nzambe po bayebi force na ye me mutu mwindu ti lelo abengaka Kimbangu profete me sa papa Kimbangu nde lelo toza boye te tolanda nanu nzembo
Merci Jejeki. Nakanisi biso nyonso tolandi nzemu. Maregre eza na Kikongo. Pamba te awa bikolo nyonso efandi awa na nkamu. Eza na bayo baumeli, bayokaka muke muke. Tolandi pasi ya papa Kimbangu. Tangu ya bandi musala na ye awa, alobi ngai na ye kolongola bino na boumu. Donc, lokola nazali kolongola bino na boumu, nalingi kaka bo reconnaître ngai. Nzoka nzambe mutu azali koloba na batu ndenge wana, abandi kote, abandi kopekisa. Botika mabe, botika koswana, botika koyiba, botika makambo ndenge na ndenge. Batu bandimaki te. Me asala likambo moko na kimiala, toyebi te, biso tobotami, toyoka te, na mboka moko boye, mutu moko ake atelemisi batu ya mabe na mboka wana. Bandanga na botama na yoka likambo wana te. Quelle puissance! D'abord mutu mabe okoyebela essence te, me ake atelemisi bango na mindele na batu mwindu atelemisi bango. Alobi wana eza misala ya Satan. Na ye pobotika misala wana bolanda ngai Kimbangu bokozwa lobiko. A partir ya wana nde mokili mobimba. Ndenge ye moko papa aloba, tangu Satana akitaki awa na mokili, abebisa biloko nyonso kobanda mai, mabanga, banzete, tout abebisa yango. Siko Nzambe alobi, na ye pona longola biloko wana nyonso ya mabe. Nde eza na baye oyo bakata ndai ke bakoki kobongwa na te pe bakoki kochange te. Bango meme na ndako ya Nzambe, bango balalaka. Akoki koyoka matei te. Aza na kati ya ndako ya Nzambe me ye aza kuna te. Asi akanga matoi. Batata ba mama a partir ya likambo wana papa Kimbangu akangami akei. Pasi ya ndenge wana bakanga yo. Batia yo na kati ya tono babwaka yo na mai. Abimi mobili. Bakei na ye mokolo mosusu bazomata na ye na kati ya tren. Mundele atelemi. Lokola yebi aza na bangombe bele Kimbangu. Kata matiti pona kolesa bangombe 3 fois ko. Siko yebi sangai bayo bamona tre bayebi. Tangu tozaka na mbanzangungu tomona fago ebana kobema papa Kimbangu. Yo mutu moko okata matiti ya kotondisa 3. Papa Kimbangu aye akati likasa moko akangi atie na fago. Akati mosusu aye akangi atie. Akati lisusu akangi atie. Akangi bapote ake kufanga. Le meme mutu mwindu ake kufunda ye. Mundele aye. Agangeli papa Kimbangu, agangeli papa Kimbangu. Papa Kimbangu alobi. Bino botinda kinga inatosaki. Utosi bofongola bakende kotala bafago nyonso etondi na matiti. Tala pasi ya ndenge wana. Bakei ba mati bakomi na Kindu Manyema. Balobi awa Kimbangu akoleka te pamba te sika nyonso bazalaki kokoma, bazalaki kokuta mindele sika wana. Mundele na mundele bazalaki na programe na bango pona koboma papa Kimbangu. Esika wana nde batokisaka ye na mafuta.
pendant 8 heures du temps bakie kokuta ntango bafongoli tono bakie kokuta papa Kimbangu na kati ya mafuta azosokola mafuta. Mundele alobi ce n'est pas possible. Atia loboko boye poso nyonso eziki. Mundele asengi na papa Kimbangu asalisi ye. Nde ndenge toyokaka très bongami ekende papa Kimbangu alobi na kokende te sengeli na sokola. Nde papa Kimbangu atambolaka likolo ya mai ti katikati ya fleuve. Asokoli linyuka ebimi savo ebimi asokoli alongoli mafuta wana tindenge azongaki bakei. Bakie kokoma na Lubumbashi bakie kotia solution moko ya asi bazwi taba mobimba batie na kati taba eziki bazwi papa Kimbangu batie na kati me azakaka mobimba pona nani pona ngai na yo tobianga mabatu lelo papa Kimbangu azali kopekisa botika mabe osala malamu pona mubeko mama na likambo mutu mwini surtout kimbangiste ekozala pasi bana Israel 600,000 mibale bakoti ebiso toza combien mutu mwindu mokili mobimba ezali combien eza na miracle mosusu papa Kimbangu ti lelo azali kosala na mikili biso toyebi yango te me oyo ya awa biso toyebi esila pete mosusu pe nano ebima te tute nini okozala nango mpona papa Kimbangu soki toza na pasi mpona kozanga kotosa me mama na likambo na mukanda mibeko totosa papa Kimbangu tosala oyo ye alingi nde tokozwa lobiko donc nzambe na biso papa Kimbangu totika banzambe wana mosusu pamba te banzambe wana ezali banzambe bato batiaka na biso na boloko bayaki kopesa biso me soki okangami na nzambe wana lobiko ekozala te. Tokei na mukanda ya emoniseli Yohane mutu akomaki yango. Yohane akomaki mikanda mitano. Mukanda ya emoniseli akomaki yango tango azalaki na boloko na esanga ya Patamon. Mukanda ya mibale akomaki yango mukanda ya sango malamu ya Yohane akomaki yango na mboka Efeso. Mukanda ya liboso ya mibale ya misatu akomaki yango mpona kopesa mayele lisusu. Kasi soki totali malamu ndenge bayekolisa biso na bayekoli nyonso ya nkolo Yesu Yohane mutu aumela ekomaka na nivo bamema ye na ndako ya Nzambe na Chipoi. Ye kaka mutu akokisaka santa na bayekoli nyonso ya nkolo Yesu. Mukanda oyo makambo ekomami kuna ezali makambo mazalaka maye makozala na makambo ya suka. Nzoka tango azalaki na boloko ezalaki posa ya tata Nzambe mpo alakisa ye maye makozala na tango ya suka ete ya biso batu toza na tango ya suka. Lokola banda mokili esalama batu bandimelaka te Nzambe azali nde nkolo Yesu ayaki kosolola na Yohane azali kolakisa ye tango ya suka tala ndenge kozala. Yerusalemu ya sika ekokita. Nzambe ye moko akokita na kiti na ye ya bokonzi akokita. Akotonga mboka na ye Yerusalemu. Akofanda wana. Akosangisa mabota nyonso bikolo nyonso. Nkolo Yesu alobi na ye me tembe kozala. Batu bakotuna nini ekolakisa azali Nzambe. Nkolo Yesu alobi akolongola liwa. Mpasi ekozala te, malali ekozala te, matanga ekozala te. Batata ba mama toyebi Yerusalemu ya kala ezalaki kuna. Mokili mobimba esi eyebi Yerusalemu ya sika yango oyo biso tozali kotonga. Le 5 avril awa entre muzole na temple nkolo Yesu azali koyebisa papa Kimbangu eza lisusu mbanzambola te ezali nkamba ekomi Yerusalemu ya sika.
batata bamama zala fiere zala na elikya nzela oyo ozali kolanda eza nzela ya solo ya kobikisa molimo na yo lokola yohane amonaka yango nde biso lelo oyo tozali kokokisa likambo wana toyokaka bahistware awa maloba bapapa ezala mardi ndako oyo ntango ezali kokita ava ekita mundele amonaka yango alongwe kuna aye kotonga awa na 22 kilometre na biso basali manevre nyonso esimba te me papa diangenda atuna ekita ubie totonga kaka batata na biso papa totonga mpo tozwa mapambo yango wana papa kimbangu afongolaki nzela papa diangenda akei atei mokili mobimba akei kofongola nzela mpo na botongi ya yelusalemi oyo mokili mobimba atamboli atei bobosana nkamba te nzoka nde ezali ya solo mutu ata okufi wapi na kati ya mokili mobimba molimo na yo awa ekokende esika mosusu te nde tomonaki ntina ya papa diangenda kotambola kote ya mokili mobimba nayebi te pei nini bakoloba bamona papa diangenda te lelo oyo ndenge ezali koteya bapapa bazali koteya bambuta bazali koteya bazali kolanda bango mokili mobimba azoteya kaka yelusalemi oyo mboka oyo biso tofandi tozala makasi mutu azali kotambwisa misala oyo eza ye moko nzambe ndenge bible elobi nzambe akofanda kati ya bato ye moko nzambe akotonga mboka na ye yango wana tomonaka le 6 avril le 8 juillet le 12 octobre papa apesi na bamuvuma ntango bamuvuma ezoya tozotonga mboka ya lobiko ntango oyebi mboka na nzoto ata okufi yebaki ntango okufi molimo na yo dabord awa nanu ekundami te eye komona awa zala na esengo batata na bamama biso tozali na nzambe na biso okokende mokili mobimba eza pasi omona namonaki ndeko na ngai akufa namona mowei nasala boye me awa na nkamba mutu ata akufa wapi akoya komona na awa tozozela ntango wana ntango papa akolinga pa bapesameli nzela bazongi tolemba nzoto te mpo na kotonga mboka oyo ya nkamba botongi ya mboka oyo ya nkamba ezali lobiko na biso nyonso yango wana batata bamama mpo na kosilisa na mokanda na biso oyo ya yohane totangaki nzambe azali bolingo totala nanu ndenge tozali kolobela loba ya kala loba ya sika nkolo yesu aye atei me batu banyokoli ye na fe na suka batie nkolo yesu na ekulusu babeti ye basete nkolo yesu agangi nzambe agangi esika tata nzambe alingaki abebisa mokili nkolo yesu atali likolo alobi tata limbisa bango bolingo aposani pasi nyonso oyo batu basaleli ye asengi bolimbisi papa kimbangu aye apesi nzoto na ye na batu na banguna basali nyonso bango balingi papa kimbangu alemba biso te toujours azali koloba esengeli mutu mwindu asepela kaka ebongo biso bato azoteya biso tozali na bolingo makambo tokangama na yango banda 2020 baneleka tokoti na yango na 2021 mingi tozali tolobanaka te balobanaka te meme na bagroupe bayokanaka te meme na lingomba me
ozali na kati ya lingomba ozali kozela bilaka ozali kozela kosepela botala bolingo ya nkolo Yesu botala bolingo ya papa Kimbangu meme papa Simon Kimbangu kiangani ndenge tozali na ye tokoki koloba na mokili mobimba mutu moko te azali kofingama mpe kocholama lokola papa Simon Kimbangu kiangani me azali kolanda wana te ata nani aye akoyamba ye malamu akosolola na ye akolakisa bolingo atindi mpe na biso tozolakisa bolingo batata bamama tozala na bolingo nzambe mukande lobi biso tolobi ke tozolinga nzambe me tozoyina na biso na bayo bayeba te oyo baza na tembe nani amona nzambe nde batei biso ava omona nzambe avolinga nzambe linga ndeko na yo ndenge tozali biso na biso bakimbangisi ezala na bamuvuma ezala na kati ya lingomba tolingana toyokana soki bapapa bango nyonso misatu papa Kisolokele papa Dialunga na papa Diangenda bakita awa na mokili ezali tei munene kati na biso tokoti na lingomba oyo na ndenge bateyaka biso totika koyoka ke bapapa baswana jamais ebongo biso bazali koteya biso ne balobi ke ava olinga nzambe linga monguna na yo linga ndeko na yo batata bamama tozali kozela eloko munene kati na biso donc totika kosala mabe tolingana tolanda nzela ya papa Kimbangu tolanda nzela ya nkolo Yesu ndenge nkolo Yesu amipesaki mobimba papa Kimbangu amipesi mobimba bapapa misatu bamipesi mobimba mpona biso tobikisama tolanda nzela wana kasi soki ti lelo yo ozali kolanda nzela wana te okozwa lobiko te mama na likambo mutu mwingi kimbangiste landa nzela ya solo ndimela papa Simon Kimbangu tika misala ya mabe sala misala ya malamu okobikisama kasi soki okangami kaka na esika oyo yo esalisaka yo okozanga bokonzi ya nzambe na kombo tata mwana molimo santu amen botelema tobonde kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile ilikuwa zamani juu mbinguni, bado yashuka hapa chini ya dunia. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusame makosa yetu, utokoe katika mikono ya mwovu shetani, kwa kuwa nguvu, utukufu, uwezo ni katika mikono zako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tusenyi nzemu. Keye uso sange masifi, mafwa makafulanga kwa mona moko, Keye uso sange masifi, mafwa makafulanga kwa mona mokwe, Ofo makokampe matelama, Nkumbu aisunguluzi. Keye uso sange masifi, mafwa makafuna ngakwa mona mokwe, Ofo makokampe matelama, Nkumbu aisunguluzi. Kwikilange yenkundi kwikila, Samwe
mwana pe tata molimo santu lelo mokolo monene mokolo mwa lomingo mokolo ya zomi na mwambe pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale na moko dimanche le 18 avril 2021 tolandi na bokebi nyonso matei na biso matei masili kopesamela biso na papa selo akilimali ya ngenda joseph ye azali musicien ya faki awa na nkamba matei abongiseli biso na mikanda mine atangeli biso loyembo ya dawidi ya liboso eteni ya yambo kino ya motoba mokanda ya mibale ya moïse mokapo ya tuku mibale eteni ya yambo kino zomi na sambo mokanda ya emoniseli ya yohane mokapo ya tuku mibale na moko eteni ya yambo kino ya motoba pe mokanda ya liboso ya yohane mokapo ya mine eteni ya motoba pardon eteni ya sambo kino ya mwambe pe akei na eteni ya zomi na libwa kino tuku mibale na moko psaume de David chapitre psaume de David 1 verset 1 à 6 Exode chapitre 20 verset 1 à 17 Apocalypse chapitre 21 verset 1 à 7 et 1 Jean chapitre 4 verset 7 à 8 et verset 19 à 21 tozali na cérémonie ya boyambi bandeko na biso sentela mabaye basalaki ba mariage na bango mokolo ya lobi vendredi na yango tosengi na papa évangéliste ya ville sainte aleka liboso ya micro po akamba biso merci. ya tata mwana pe tata molimo santo ndenge tosili kolanda epa papa secrétaire tozali na cérémonie ya koyema bandeko na biso oyo basila kokokisa mokana yango balesaki mabala na mona mokolo mitano kobanda vendredi passé na vendredi oyo esili koleka tosengi na bino banso wana bozala koboma papa pasteur itoko daniel leka liboso papa pasteur musika mwanza leka liboso papa pasteur mapwanda mama pasteur mapwanda enyeri leka liboso na papa révérend mbiti mundele boleka liboso tosala mosala wana elongo na papa diacre bekonda na papa diacre kukezima bible.
sa kusola kwange die tose mwani mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo papa simo kimbakangani nzambi lwasisa wete wazulu lokulumuka vantoto mumetomba mamema vila banani bankwame masumu mutanduke mfumu wetu Yesu Kristo wele kota munzoya zakai batelevo samuna katombele kima kededekele konkwa masumu ngevo kizi di kwa batu bamvino kasi kwa batu bimbevo ngizi dia papa kenda zangeze na zambandu kambandu bana bange bavumvu di mukondo kwa nsiku kansi buba visi livoti ndiatu kena fwana ko bikatua lungisa silu za beto pasi vuto kala munlonga tatanzami bao basedi basadi lukazulu pasi kushia msama longo mabao unu kikituzole salafuka mkuba vuto tutombele papa nge mwelo zulu zibula ntima paso bakosta mupato ko basala salukange kwelevu mukumbwa se mwane mwanda vetu lomla maonso amen. Muzola kwa se mwani mwanda vela sitwa tanga nkanda loma kapukia nsambanu yanti kapukia tete na te kumi yeya tanguli mboso ebu unankitwa vova sitwa sikla mumasumu pasinlemvo nyeke kabuako beto tofula masumu bwetu na vumunina mumaudi yake kadika luzeko vobu na tuena tuabotu kwa mukristo Yesu tuabotu kwa mumfilu andie ikuma tuazikwe yandi mumbotokolo mumfilu mpasi bonso bafulu kusa Kristo mubafuwa munkembo ase unatufwete diata munkadulu ya mona ya moyo kadi votu abunda na yandi mukifuanike mfilu andi sito bokala mpe mukifuanike mfulukulu andi kadi tuze ijadivo weto muntu wankulu wakomo yandi bakulu nsi mpasi nitu ya masumu ya fukusua katudi vutu kakala na angami ya masumu diaki kadi wafua wakutulwa mu masumu kansi voto fwe Kristo tulegele minu vositwa kala moyo yeyandi mpe vutu zeivo Kristo bukafulu kuswa mbafua kana vutu kafuako lufua kadulendi vutu wa kunyala kadi lufua lukafuila wafuila lo masumu kia makulu kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni na o bonso bobo lufuete kukibanze la pevo lwafuila masumu kansi kwa nzambi luenda moyo mu Kristo Yesu ikuma kaluyambo la masumu mayala zitu zeno za mfuluko kaludi tuma mananzi nunu za yao kaluyekula biela bieno bonso luazu bikondo lunungu kwa masumu ko kansi lukibiyekula kwa nzambi bonso ba moyo bafukusua mubafuwa yebiela bieno bonso luazu bialunungu kwa nzambi kadi masumu kamana kuluyala ko kadi kalwena kuti ansiku ko kansi kuti anlemvo mukumbwa se mwana ye mwanda vela amen. Musola kwa se mwana mwanda vela situtanga nsiku 10 nzambi minakavana kwa bana ba Israeli nsiku 10 nzambi kavana kwa bana ba Israeli nsiku watete kukala ni nzambi zankaka yemono nsiku wanzoli ukivangila ni kiteki ko kakifani kia lekwa kena muzulu volekwa kena vavantoto ko nsiku wantatu kusala ni nkumbu ayave nzambi akumunkatu ko nsiku wanya banjela lumbu kia lumingu mpasi wakeba kio kia nlongo nsiku wantanu vumi na saku yengudi aku mpasi wazinga lumbe bingi munchina kuvana yave nzambi nsiku wansamba nukuvondiko nsiku watambwa dia kuzini nani moyo munzo amfinangana kuko nsiku wanana kuyanga niko nsiku wavuwa kulabula niko nsiku wa 10 kutani kimba kilofunu mumfinangana kuko nsiku 10 myeme mfumu wetu Yesu Kristo wasiame saube au mumambo mole yatete sola mfumu nzambi akumuntima kwa wonsono mumwela kwa wonsono yemujela dakuja wonsono yemungolo zako za wonsono yanzole zola mfinangana ku bonso ukukisodilanga ngeye kibeli vatando siku myomyo tuene 10 siku myole madibundu yakubika dibundu pasi mutu adisa dibundu de tata mwenda vela tutelanga vole 12 préceptes de l'église nsiku wate ziti sa luyalu lwansi kadi kavena luyalu kolo alembituka kwa nzambi nsiku wanzole kala yezola kwa babonso no kani nkutu ntatu nsiku wantatu kunue mfumu vodiambako nsiku wanya kunue malavu mankolwako nsiku wantanu kukini kovo kwenda tala makinuku
nsiku wa nsamba nukuleki mwasi koye kuyobela mwasi nsiku wa nsambo ede kulendi zonda yovonwanako nsiku wa nana kusalila nkisiko nsiku wa vuafu etefutanga mpaku aluyalwa nsi nsiku wa kumi kulundila nkuwa kunganzi za bilumbuko nsiku wa kumi mosi saba tambulila mbi zaku kwa zimpangi zaku nsiku wa kumi ezole kulendi dia ngulu ya vata vo ya mfindako ngatu nkewa nkima evo makaku mukumbwa se mwani mwanda vele tulombele kwa bapange babo basedi mariage yantika vendredi passé yebeno lwa sedi kakele zuzi luluta kuntwala vatalisa batata pasteur merci baye nyonso basalaki libala kobanda vendredi oyo elekaki bayamba makate dimanche na baoyo nyonso basali vendredi boleka liboso batata pasteur batata pasteur lutela kansi bukaluwenga wavova bisadi bya bingi bena isami bene madiama mengi kansi mono mwa mungi tifonsatu mono siya telema ekwenda kwa sami evova kwa yandi data yavolele masumu kuzuli evaluselu wako ifwene dekabikwa mwana kuko umpanga bosonsadi monsadi myako sedi avova kwa nanga myandi lutwala mvua tulutili mutoko lumvuika wo lumvana kipambo mukoko kwandi ensapa tomo malumani lutwala mwana ngombe wa vuluka lwavonda wotu wadiato yangalala kadi mwana wa wafua kedi kansi ufulu kididiaka wavila kansi usolo diaka babadika yangalala tusamu munkumbwa se mwani mwanda velela tata simoni kimbangu ngeye mwelo wa mameme ngevo konso meme dina mubundu dia kuze dia umosi mosi kumbu bukonkote wanga ndinga ku yebakuiza kwange unu kikibana bakuba wilumba ukaku voba vila diela basunkandi atazabau basidi kuba mamu na kuikinisala lukazo lwau pasi bakala funu mulukulu lwau musadlage tatanzambi dia fumu siamsamine lukulu lwau pasi bavuga manimako siluzi basidi batalisangeye ubasiamisa pasi alimodu wa mpuku munu lende ngolu bavuga ko pasi banunga mukumbwa se mwani mwanda vela amen batate ba mama beno ibana banzo nsiku mebundu dieto beno kabanzenza bundu diyanga lele wa unovutu kidi muna bifulu bilwa sisa tukaisa simpangiseto mukumbwa se mwani mwanda vela mukumbwa se mwana mwanda vela faki batata passer batel
mwani mwenda velela tata nzambi tuvutuli matondo musalu kia kiki kisalu kidilumbu kipilemu kitula bapakano semikutisi kadi nge fumu Yesu Kristo ngana zangevo muntu akala kama mameme sisi diluvwa wele sosa de dimosi da vila papa meme da vila ibeto banko masumu lusisi liweto zulu dwa kulumuka pasi mutomba beto bavila unu bana beno bavutu kidimusa de bengevo via de dinene kasibisa de befiumu ubasimba minu kia opasi basimba lukugulwa bao badiata musiku zola bisalu pasi basala salu kifetiku yangi tukuzulu mkazimu tabakila moyo beto pesini tusisala nga bisalu bibizele bimbevo nge munganga pwenu bukanga mutemu mwanda uiza wasimba nama yesami sabiao pasi tuvana mavipi matemu mwanda wakusadile kwele mvumu kumbwa se mwana ye mwanda vela amen batata pastel uvuta mufulebe. Na kombo ya tata mwana tata molimo santo tozongeli programme normal na biso programme ya batour pekoleisa mbanza semaine du 19 au 24 avril 2021 lobby lundi le 19 chorale de dirigeants jeunes Ngungu Kimbanda Kimbonza Kodia mardi le 20 dirigeant Maman Kanfuma Koreki Gaki Masangi Nseka Mbanza Lemba. Mercredi le 21, Faki Kamason, Kibula Kinzinga, Madinga, Kimvwangu. Jeudi le 22, Jeteki Kankipaku, Nsona Kienzi Lukengo, Lunzimbu. Vendredi le 23, Ajax Kanweno, Tadi Makokia Congo et Kikoka. Samedi le 24, Fluki Jejeki, Ngombe Kinsuka, Mpati. Toleki n'a pas communiqué. Na lotomo ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani esengami na mutu nyonso oyo alingi kosala visite na musée papa Simon Kimbangu pona kotala exposition oyo ezali kuna akende na ye ba porte ezali ya kofungwama pona mutu nyonso kobanda lundi kino samedi de 9h à 19h dimanche sima ya honneur ya tata mokonzi wa bule kasi tango okoti na kati kotia makelele te kosimba eloko te kofukama te kozwama pe kosimba pe foto te kobondela te kuna kati na musée papa Simon Kimbangu etombeli bino banso boyeyi malamu. Signé le chargé de l'exposition au musée, Papa Simon Kimbangu. Communiqué, radio, télévision, Kimbanguiste, Ratelki, Zali Koyebisa na bisobans, Tozali Awana, Yeluselemi était, Tozali Koleka en direct na mokili mobimba, Neango, et Sengeli na bisobans, Toyeba Kofanda, na discipline nyons, kati na tempelo tope libanda ya tempelo Sukisibongo na kombo ya tata mwana tata molimo centre pour le comité de gestion révérend pasteur Mavambu Mafungu Dadi directeur technique général esengami na ba maman bansu ya les 4 camps pe ba pèlerin na komona na mokolo mwa lundi le 26 avril, on a marche joyeuse na tina ya kolakisa lokito ya molulu na biso ya le 27 avril année ya centenaire tomata ebele mama oyo akotikala azangeli tozangisa te biloko ya kolia na maboko ndakisa
carton ya poisson, carton ya makayabu, carton ya soso, paquet ya mai, paquet ya jus, spaghetti, kwanga, fufu, pondu, ezangate. Le 26 avril, ekozala bongo, mokolo mwa lundi en 8. Lundi en 8. Et wana ezali programme ya ba festivité ya le 27 avril. Pe kaka pona yango, donc lundi na tongo ekozala marche joyeuse. Kaka na pokwa ya mokolo wana ya lundi ekozala concert, premier tour ya concert et joyeux concours et jeu concours pardon. Dès le 27 avril, suite ya concert. Zongeli le 26 avril na tongo marche joyeuse. Tango tusaba musutu kozala na tempelo na culte matinal ba maman ba kei na marche joyeuse. Na pokwa ya mokolo mwa le 26 avril, premier tour ya concert pe jeu concours. Dès le 27 avril, suite ya concert. Communiqué et Tiami Loboko na maman présidente générale ya AFKI, maman Rose Lukisimba Makiese. Communiqué pour la bande de biso bankole po biangami na liyangani kozala na bino mokolo mwa mercredi le 21 avril 2021 kuna na direction na bino sima ya libondeli ya tongo penzinsani ya mazut mokote azanga boye malampo na bino banso signé Nsambu Mayanga président national. Direction générale ya Fariki banankole ezali koyebisa na ba membre na ye nyonso oyo bayaki na fête ya centenaire pe oyo bayaki te ete matoi eyoki misu emoni alliance to boyokani oyo papa Simoki Mbangu asalaka na bakoko na biso na 1921 bilaka ekokisami. Nzambe na biso papa Simoki Mbangu kiangani nkole ya liboso akokisi bilaka na yango esengami na bana nkole nyonso ya mokili mobimba ete le 2 juillet 2021 ekozala fête monene oyo tokoya kopesa merci na Nzambe na biso nkole ya liboso na mayi ya minene auti kosalela biso atomboli biso na mokili mobimba. Avant tozonga bisika touti de basengi na biso bankole toleka na bureau pona kozwa programme kosalela bisika nyonso toutaki pe ba délégation ezali déjà kotambola bisika nyonso na ntina ya sensibilisation mwana ngole ngonga ekoki olala lisusu pongi ya boyinga te olala lisusu pongi te pamba te makambo maye. Vive papa Simoki Mbangu kiangani nkole ya liboso, vive le centenaire de l'église kimbangiste. Kombo ya tata mwana tata Molimo Sant, signé le président général Kibangudi Kakanda Nkazi André. Secrétariat général ya Fareki banankole ezali koyebisa na ba membre nyonso ete sima ya kosala recensement ya bankole na Matadi Mwanda Boma division unique ya Bafleuve nde sima ya milulu nyonso pe bozongi ya bamuta nyonso ezali ngala ya division unique ya Cataracte pe Lukaya na ba pays mususu bomonana na secrétariat général o division ngala ya division unique Cataracte pe Lukaya pe ba pays mususu ba sengi na bana nkole bamonana na secrétariat général kuna na bureau na ye na ndako ya bana nkole na camp professeur to na 4 maisons pour avoir modalité ya recensement. Recensement est obligatoire na mwana nkole nyons. Signé le secrétaire général révérend Ndonda Matondo Joël pasteur. Luza Yusu kwa biskinzungi la kaya Luselimi maata 18 itizaisa kwa nkangu wa onzo no wakinzungi lavo lwenaye fukina ki lwa wizana kilufotisala andadisi anzambi eto tata mwanda velela fuka kitutomenezaya bito baonzo no sitwa anga kyo
mulumbu keke tatu mercredi le 21 avril 2021 muwola ya 12h mudiodio nkangu wa onzo no wa kinzungidila tuka masezi ngudi matoko ezindumba mamuta ebaleke lubokolo mutombuka ku Yerusalemi mulumbu kekyo kya tatu le 1er avril le 21 avril 2021 muwola ya 12h nduna okondo kwani mantadidi diakundidi ngizulu ya mbote signé le président général diacre ndofunsu maimona luzaisuka bisikinzungila kya Yerusalemi diamba mafata 18 village landi la bisalu bya ntungulu a Yerusalemi bina yeto bibito vyo kwa nzambi yeto bya ntungulu wa bisinzu sites historiques tukazumbulia kela mwanza kenga nzundi lukengo sidi yeto dia nlongo tata mfuma nlongo simuni kimbankenga ni mwanda velela mtinu amintinu bokele dia kankangu wa onzo no mukwiza kuntinsani angolo ikala yeto mulumbu keketatu mercredi le 5 mai 2021 muwola ya 14h pantadisa ya nimosi nzambi yeto mumkamba tata mfumo mbanza mfumo yisu ya nivo fuka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako enkulu ndia fuafua kanti dia mudianiko beto bisikinzungili lambo teto dia ntimiandudi mpasi tayangidika ntinu eto nsilu luzani za lungana ngeye kwasina dia mbutuku za yavo kukosi mputaina yabo ngizulu ya mbote rendez-vous le 5 mai 2021 signé le président général Mayamona Ndofunsu. Direction nationale ya Pakiville Sainte Nkamba ezali ko rappeler na batata nyonso oyo tozali awa na Nkamba ete liyangani na biso ya batata oyo ekozalaka mokolo mwa mitano oyo papa mokonzi wa bule mokonzi ya Lingomba apesa biso ezali ya kokufa te na yango tozali kosenga na batata ete mokolo ya mitano tomata ebele na esika tokosanganaka liboso ya temple otobongisa makambo matali molulu na biso ya le 20 mai 2021 batata tomata ebele mikolo esili oyei malamu signé wabino président national révérend Zenayau Wasiswa. Présidence ya UJK Nkamba Yerusalemi ya sika ezali koyebisa na ba membre banso ya comité national ya UJK Nkamba ete tokozala na liyangani na mokolo mwa lundi lobi lundi le 19 avril 2021 na ndako ya mosala ya UJK Nkamba na 17h sima ya pokwa esango membre mokote azang signé diacre Kisilo Messon Titouvidi Léon président national. Direction générale ya SPC ezali ko benga ba cadre nyonso ya direction générale pe ya ville sainte elongo na ba conseillers généraux nyonso na ba conseillers nyonso ya ville sainte sima ya honneur ya tata mokonzi wa bule okutana na bureau mokote azang signé Maurice Koyongo secrétaire général adjoint. Esengami n'a pas président Nyons, il y a pas mouvement, association de service, n'a komonana mokolo mwa lelo dimanche le 18 avril 2021, Simaya Mateya na tribune ya munene pona kobongisa makambo oyo ozali na yango pe pona molulu ya le 27 avril mutu mokote azanga oyei malamu na bino pense signé le président de la commission Jean Maloudi Diacre. Communiqué pona la grande chorale de dirigeants et sengami na ba membre nyonso ya comité national ya la grande chorale de dirigeants Nkamba kobanda na directoire kino na ba chef de service na ba adjoint na bango ba chef de camp ou commune bino banso bokozala na réunion mokolo mwa mercredi le 21 avril 2021 na ngonga ya 9h mutu mokote azang soki ozangi yo moko kaka oyeba responsable ya dirigeant maman na comité na yo nyonso responsable ya dirigeant junior pe lokola bino banso
bozala na bango elongo. Signé Papa Jean Maloudi Mamfouana, directeur national DIAC. Communiqué pour la bande de biso ya Ijiki, pour na compte ya Ijiki, batour ya baton, pe ba pèlerin, pour na kosala misala, pe boleisi, nzanza bisati, ndenge kosala ki shwana ya mikolo na bino, programme les aliboye. Vendredi, temps fumant, lundi, temps maçon, mercredi, ba pèlerin, mardi, temps weno, pe dimanche, temps kipaku. Biloko ya kolia esengeli kolambela yango na temps pe kokende kotika na nzanza bisati. Signé Diacre Léon, ici le maison Titouvidi, président national. Communiqué au Tina Bureau, le représentant légal premier suppléant en charge du DKS. Et à Lobiboye, Nzambe Nabiso, Papa Simo Kimbangu Kiangani, a Bengi Mutunions, Oyo Azali Monganga, na Oyo Nyons, à Salaka, na hôpital, partout, Ozali, en Afrique, Europe, Amérique, Asie et Australie. Surtout Minganga Nyons, il y a RDC, Angola, Brazzaville, Gabon, Centrafrique, Afrique du Sud, Afrique du Sud et autres. En Occident, Boya et Belé, na Molulu, le 29 juillet 2021. Mokolo yo, ezali mokolo, moko ya makasi, ya lukulu. Accident, ya papa Mfumalongo, ya ngenda Kuntima Joseph, le 29 juillet 1958. Mokolo yango, epesameli, biso banganga nzambe, biso baminganga ya kimbangiste et non kimbangiste. Signé révérend Kondani, représentant légal premier suppléant en charge du TKS. Communiqué pour la bande de Konabiso va inspirer Sengami n'a pas inspiré Banso, Fandi Nankamba, Gombe Matadi, Louosi, Kinkoni, Pe Oyo Nyons, Ayebi était Azali inspiré, To Yeba était Nzembo et Koko Kisami Bukama, Buta Yango et Zouamaka na le 18 mai 1921. Yango inspiré Lukanaino Kobungisa Motema pe Osepelisa Nzambe na yo na fête ya le 18 mai 2021. $10 ya papa ebikateli oyo sengaki tobosana te 5000 francs congolais frais lokola frais ya construction ya ndako na biso inspiré oyo ayebite tuna kozala en ordre signé maman Clémentine Tukilunda Mfumu inspiré communiqué outil par le révérend Pezo Zayana président yaba artisan ya ville sainte ndeye azali koyebisa na biso bato ya misala sala ya maboko ete tolamuka na pongi pamba te soki fete ya bamaman esili papa mokonzi ya bule azali kozela biso na fete oyo epesamela biso ya le 1er mai na yango bato na misala na bango tobongisa $10 plus cadeau yanga te na mokolo yango po tata molimo santu asepela pour la présidence ya ba artisan révérend Pezo Zayana. Regroupement des époux et épouses du MSSK de kuna balobi toyeba ete touti kobungisa moko kati na biso papa Frida oyo azalaki molongani wa maman dirigeant pasi na yango molongani nyonso na nsima ya défilé d'honneur mokolo mwa lelo tokutana na ngonga moke 5 minutes tobongisa nini tokosala mpona kosepelisa ndeko na biso na fete na ye ya suka okutani na poste 3
signé Papa Edoukoulou Gaston, président. Papa représentant provincial ya Sankourou, Azaliko Senga, Nabana Nyons, ya province ya Sankourou, était Banso, Bokutana, Nase ya Manguier, sima ya honneur ya Tata Mokonzi wa Boulé. Bozali na ebongiseli ya Mosala ya Tata Nzambe, Mokote Azang, signé Révérend Etokala Okako Kalambai Mathias, représentant provincial. Esengami na bana nyonso ya Gaki Nkamba, kobanda na ba junior pe ba senior, bino nyonso bobiangami mokolo mercredi le 21 avril 2021, sima ya culte matinal to église ya Tongo na réunion ekozala na bino pona kobongisa makambo oyo etali groupe mutu moko te aza soki yo omonani te etali yo moko sala tu ozala kasi kozanga te. Réunion ekozala na bureau na bino, signé pour les responsables de Gaki Nkamba, président Dia Nzenza. Coordination ya scout ya ville sainte ebengisi na liyangani ekosangisa bino mokolo mwa lundi le 19 avril 2021 na ngonga ya 10h na camp scout ba membre nyonso ya scout na botalitina ya masolo mokote aza signé chef Adax. Esengami na mutu nyonso oyo alingi kolanda malongi po ete akoma mondimi na lingomba kimbangiste aya akende kokomisa kombo na ye na bureau ya Tata Nlongi ambanza pe kozwa programme na yango. Asengi tosalela tango pamba te malongi esengeli kosala sanza motoba 6 mois tokoleka ndenge lingomba abongisela yango. Boye malamu na bino banso pe pona bandimi ya sika bayeba ete défilé ezali lelo mokolo mwa dimanche le 18 avril 2021, signé le catéchiste responsable de la ville sainte Kwanzambu Bimpongo Albert. Tata pasteur de secteur ya Tchundi Sud Mbata Mbenga asengi na ba ressortissant nyonso ya secteur Tchundi Sud baye bafandi awa na Nkamba ete sima ya honneur ya Tata Mokonzi wa Boulé bakutana sima ya temple na ba escalier ya latrine ya batata. Oui, malamu na bino banso, signé le révérend pasteur, révérend Gumba Mayamba Dieu donné. École maternelle qui wasi sulwa ezali kobenga ba boti nyonso ya bana bamonana penso na direction scolaire mokolo mwa mercredi le 21 avril 2021 na ngonga ya 9h. Oui, malamu, signé la directrice Kiangemba Pauline. Direction ya Mandombe ezali koyebisa na baye balingi kotanga Mandombe pakende komisa bakombo epai ya Tata professeur Luneko Sims pe Papa Kala Thierry na esika bokotangelaka sima ya temple. Pour ekobanda mokolo mwa mercredi le 21 avril 2021 na Tongo sima ya lokumu ya Tata Mokonzi wa Boulé, signé Prof Sims, chargé de l'enseignement. Communiqué de service Tata Etienne Kisadi ku musée Bokele Bisadi bia bio bia musée Papa Simon Kimbangu ba kutakana baba kalanga bavwandanga mumbanza bobena bisadi bia dibundu Nkamba yebaka pita baou baonsono bonzo Papa Martin charpentier, Papa Diakusala ferrailleur, Papa Charles électricien, Papa Étienne maçon bakutakana mbazikiki kia tatu le 21 avril 2021 kunimansinsani ya mazutu kuna tribune ya inene mundu kakondwa ko. Direction nationale ya Asaki Nkamba ezali kobengisa
comité directeur nyonso ya nation kamba bamonana na liyangani kosangisa bango mokolo mwa lundi le 19 avril 2021 nsima ya honneur ya tata mokonzi wa bule pentinsani ya mazutu na tribune ya monene mokote azanga boye malamu na bino banso signé directeur national Bantimba Sunda. Lisanga ya direction nationale ya Asaki Nkamba ebengisi ba handicapé nyonso oyo bafandi na 4 communes na ba oyo bazingi ba mboka ya Nkamba baya na réunion ekosangisa bango mardi le 20 avril 2021 sima ya lokumu tata mokonzi wa bule pentinsani ya mazutu na tribune ya monene mokote aza 1000 francs na maboko ezanga te boye malamu signé Bantimba Sunda. Esengami na maman ya Yogba Clémentine ye autaki na Badolite na rue Nzenge numéro 36 cité Badolite akende na cabinet ya tata mokonzi wa bule sima ya losambo okutana na papa révérend Kaba conseiller na cabinet signé révérend Kaba conseiller na cabinet. Maman Mwilu Kimpavita koko ya tata directeur de cabinet Landu Ndombasi ye azali kozongisa matondi mingi epai ya tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangokiangani na baconseiller na ye nyonso mpe lingomba mobimba na kosunga oyo basungaki ye na ntango ya pasi ya kufa ya mwana na ye oyo azalaki na kombo ya maman Diambu ya Kiese Vivaldi mokolo mwa jeudi le 15 avril 2021 tika ete tata nzambe kolo yiso tata molimo mosantu akoka kobakisela bino mayema zangi na bolamu oyo bosaleli bango signé maman Mwilu Kimpavita. Toleki na nécrologie direction nationale ya GGK Nkamba ezali na mawa ya koyebisa bana GGK na ba membre de soutien nyonso pe lingomba mobimba ete bauti kobungisa moko kati na bango oyo azalaki directeur technique pe mopeti monene ya guitare solo kati na GGK na kombo ya papa Nzengolo Nkangi Salomon oyo ayebanaki mingi na kombo ya papa Frida ya waki mokolo mwa le 13 avril 2021 na ngonga ya 18h. Sango eye ekomela bana ya GGK ya na mwemvo bana ya GGK nyonso oyo bazali na biso awa na Nkamba pe baye bazali bisika mosusu nzoto ya mowei ezali na ndako ya malili na mbanza ngungu programme ya bobimisi kopesa mela biso sima signé papa Nestor Masamba Nestor Wombo Masamba Delou président national. Papa révérend Salomé Makonga représentant provincial du Kasaï et pe azali koyebisa na lingomba pe ba ressortissant ya province du Kasaï liwa ya maman Agnès Ndaya muyembi pe actrice na Jiteki Chikapa ye atikaki biso akufaki na date ya le 16 avril 2021 na centre de santé papa de Lungana ex Yanda pe epembe ekokende na ndako ya malili mbanza ngungu kino mobali na ye akoya awa na Nkamba signé révérend Salomé Makonga représentant provincial Kasaï Chikapa. Ndeko na biso papa Zola yepe azali na mawa ya koyebisa na lingomba ete asili kokufela koko na ye na kombo ya Koko Luzolo Mamanika oyo akufaki mokolo mwa le 15 mars 2021 na Tongo ye maman ya défunt Tanda Pierre ebembe ezali na morgue ya Kimbanzeke eko kende jeudi na mboka Geleni signé chef de famille Basola Zafwila. Maman Kitani Jackie
protocole pe nkengi ye pe azali na mawa ya koyebisa na jeteki pe lingomba mobimba ete asili kokufela tata na ye mopoti oyo azalaki na kombo ya révérend de cellule ya gare na ville province ya Bandundu oyo atikaki biso le 16 avril 2021 nzoto ya mowei ezali na morgue ndako ya malili sango ya bokundi ekopesamela biso nsima ndeye asengi na biso lingomba tosunga ye na mabondi signé wabino Kitani Jackie protocole tata pasteur ya commune ya Kanzala na Chikapa yepe azali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba liwa ya mama Ndaya Agnès mwasi ya maître avocat Bois Benoît yazalaki actrice ya JTK comptable provincial na Ijiki Muteyi na 158e promotion akufaki na hôpital ya Yanda na 21h ebembe ezali kokende na morgue ya Mbanza Ngungu signé pasteur communal Nganga Edo. Bana ya école biblique 157e promotion session septembre-décembre 2019 bango pe bazali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba bacollègue bana ya école biblique toutes les promotions pe bayebani ete bauti kobungisa moko na bango na kombo ya maman Agnès Ndaya yazalaki mwana ya JTK Chikapa ya kufaki vendredi le 16 avril 2021 na hôpital Masensa Kikiunga ex Yanda ebembe ezali na morgue pe programme ya bokundi ekopesamela biso nsima ye bango basengi na biso lingomba tosunga bango na mabondi signé bando ya 157e promotion ya école biblique. Maman Vangu Ngoma Marie ye afandi na kan Fuma na libota na ye maman Nomba maman Vangu maman bayeba yembaka na Koreki Matadi maman Lukiantima maman Sali Vangu bayembi na JTK Matadi papa Mfingu Kombe Mitterrand flûtiste na Matadi bango pe bazali na mawa ya koyebisa na lingomba liwa ya maman pe mama leki na bango na kombo ya maman Marie Nkiambi ya Vanga nzoto ezali na morgue ya Mbanza Ngungu ekobima lundi le 19 avril pe bokundami mardi le 20 avril basengi lisungi na biso lingomba ya mabondi. Communiqué nécrologique euti epai ya bavolontaire nyonso ete nzoto ya mowei mamambi ya Vanga Mantoa oyo ayebanaki mingi na kombo ya Mitterrand chantier Mbete nzoto ekobima lobi lundi le 19 avril 2021 na ndako ya malili morgue pe ekolelama na hôpital ya Masensa Kikiunga okundami ekosalema mokolo ya mardi le 20 avril 2021 na Malita Mangombe Matadi Ngombe Kinsuka signé Diacre Ziloso chef de chantier toleki na mboka za Longo. Tata kubongila Lipona Thomas yazali moyembi na JTK mwana ya ndako mwana ya tata kubongila Thomas ya mboka Boko kuna na Brazzaville pe maman Ntombo Josephine ya mboka Mandombe kuna na Brazzaville ye tata Lipona akobala na maman Manzambi Makufweni Sylvie yazali mwana ya nganga nzambe Mondimi mwana ya tata Selo Kunda Manu Bindiku Jackson ya mboka Vunda Mafieda pe maman Nsambu Lumbwena Dio ya mboka Kiala kuna na Kinkoni na Montpang kibala na bango kozala samedi le 1er mai 2021 awana nkamba ekotamsama na révérend Itoko
Isokali Daniel. Tata Maseki Mpia Jean-Jacques. Et azali dirigeant responsable ya chorale de dirigeants jeunes kuna na Bongolo. Mwana ya Nganga Nzambe. Membre ya Bana Mapasa. Mondimi na Matadimayo kuna na Mon Ngafula. Dirigeant responsable, deuxième adjoint, il y a grande chorale de dirigeants, direction générale. Yé azalimouane Tata Maseki Rolin, Yamboka Kipwala, pe maman Kapinga Charlotte Yamboka Bagata. Yakobala nana maman Lucelo Nzambi Mafuta Lucie, membre ya Grand Kasai, inspiré Tchokwelunda, membre ya Bana Misak. Dirigeante technique ya Koreki Mwana ya Nganganza, membre ya AFKI, membre ya Grand Kasai donc est inspiré. Yazali Mwana ya Tata Mafuta Mwamba ya Mboka Katopa pe Maman Mbombo Kabala ya Mboka Luepo. Ibala na bango kozala samedi le 8 mai 2021 à Wanankam. Otam semana révérend Soukami Mambona Léon, représentant ya ville Saint. Tata Thierry Elongo, yazali Mwana ya Nganganzambe Kengi, mwana ya Tata Elongo Bokungu Joseph Yamboka Maniema pe Maman Tumba Adolphine Yamboka Kabeya Kamwanga. Ye Tata Thierry Akobala na Maman Mayavanga Djivanga Chanel. Yazali flûtiste volontaire mwana ya Nganganzambe, membre ya 3 secteurs et membre ya Gaki. Mwana ya Tata Djivanga Simon Diouf, Yamboka Kindombe, pe maman révérende Bwensa, Kisita Bwensa Bernadette Yamboka Kisungu, la samedi le 15 mai 2021 à Wana Yerusalemi, au Tamsama, la révérend Moutoudou Ndompaoulou Koveil, représentant légal, premier suppléant en charge de l'évangélisation. Tata Kionga Luamba Guilin, et Azali Mondimi, maçon pe Mosali na cimetière Masensa, na cimetière Yangombe Kinsuka. Yazali mwana Tata Luamba Nkole Yamboka Luangu pe maman Nsansi Niati Yamboka Luangu. Ye Tata Kionga akobala na maman Landu Mayemba Aimé Uyembi na Koreki, membre ya comité mixte mwana yanda. Mwana ya Tata Mayemba Yamboka Kibula kuna na Bafleuve pe maman Ntomo Tubaka Yamboka Kiala. Dans la bango la samedi le 29 mai 2021 à Wanankam. Kotam semana révérend Itoko Isokali Daniel. Tata Diangienda Kamulete Joseph, papa KDG, Yazali membre ya MSSK, sieur, jardinier, motard, membre ya Banamisat. Mwana ya Tata Kamulete Makubudi Yamboka Bakwa Kalonji, pe maman Kapinga Kabemba Yamboka Gamana. Ye Tata José KDG akobala na maman Ngalula Ntumba Chandra Yazali Moyembi na Jiteki, membre ya Afki Jeune, membre ya Banamisat, pe membre ya Solidarité Ratelki. Mwana ya Tata Ntumba Bolide Yamboka Bayombo, pe maman Yangbonga Louise Yamboka Abouzi. Ibana bango la samedi le 26 juin 2021 à Onankamba Kotam Samana révérend Bezozayana François. Tata Wilombe Lumumba Victor. Yazali mwana Tata Mpombo Wilombe. Pe maman Losamania Georgette. Ye akosambelaka na Lubumbashi. Azali na Fluki. Ye akobala na mama Kapinga Chioyi Lorette. Mwana Tata Chioyi Kabwe. Pe maman Ngoma Kaleka. Ya kosambelaka na Lemba Imbu kuna na Kinshasa pe azali membre ya JTK.
libala na bango ekozala na lemba imbu kuna na Kinshasa ekotambwisama na révérend Matundu Léonard mokolo mwa poso le 26 juin 2021. Tata Nzumbu Mawete tonton ye azali membre ya Afriki mwana ya nganga nzambe ntekolo pe anganga nzambe mwana ya tata Nsimba Mawete ya mboka Lunga pe mama Lutonadio Anne ya mboka Kinkoni. Ye tata Nzumbu Mawete tonton akobala na mama Ntsasa Nkenge Aisha muyimbi na dirigeant jeune protocole mwana ya tata Ntsasa Basika Constant ya mboka Kinkubu pe mama Kivonge Belezi Micheline ya mboka Mulaba. Bana bango kozala samedi le 31 juillet 2021 awa na Nkamba Yerusalemi ya Sika. Toleki na kopesa na mbote Faki Omilenge. To sengi na basali pe ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier bakonzi ya FRDC pe police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires bote ma banso to pesa bino mbote sengi pe na bandeko na biso ya mangomba mususu baye balongo bipai na bipai baye pèlerinage awana Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo e monene ya Yerusalemi batelema ko pesa bango mbote. Faki musique. Ete topesa bango mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda toyamba kipe mbangi ya bandeko na biso bandimi maman Akanjo Menje Rose yazali mondimi auti na Kinshasa telema kwa kopesa ye mbote to sengi pe na maman Nkikasala Makiese yazali nlandi auti na direction de secteur Nkenge atelema kwa kopesa ye mbote Nkenge awa na Congo central na territoire ya Songololo. Sengi na maman Mabengi Diakanwa Nelly yope ozali mondimi moyembi na jeteki auti na Mbudi kuna na Monga Fula atelema kwa kopesa yo mbote. Sengi na maman Muyima Kasereka Prince Papa Muyima Kasereka Prince mondimi chef de section MSSK kuna na commune ya Sari na ville ya Bunia telema tupesa yo mbote. Sengi na mama Bandaba Folo Julienne ozali mondimi moyembi na Jijiki uti na paroisse na biso ya Sayo Tiopo kuna na Kisangani telema tupesa yo mbote. Sengi na papa Bugasaki Kabona ozali mondimi surveillant uti na paroisse Kindia kuna na Bunia na ville ya Bunia telema kwa kupesa yo mbote. Sengi na papa Erabo Mbuyabo Oze yozali secrétaire provincial ya MSSK kuna na Ituri uti na paroisse ya Mbunia na ville ya Bunia telema kwa kupesa yo mbote. Enfin, nous demandons à maman Nzimbu Dissidi Joséphine, membre de notre paroisse de Paris Blanc-Ménil, où vous évoluez au sein de la chorale des dirigeants. Vous demandons, maman, de bien vouloir vous lever pour que nous vous saluions. Faki Sepel Saba.
topesa bango mbote ya esengo na kombo misato ya bule ya kombo ya tata ya mwana tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda lobi ezalaki nkembo monene bana na biso babalanaki ezali bongo papa Nchasa Madgar pe maman Divindu Muka Love sengi na bango batelema elongo na bambangi na bango pesa bango mbote faki musique. Sama boko topesa bango mbote koki na bango bango bate bango balongi na bango batosaki mibeko basepelisaki tata molimo mosantu nzambe akoliaka esengo topesa bango mbote koki na bango na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza choriste ba protocole membre ya MSSK Scout Croix-Rouge service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalemi responsable ya distribution d'eau pe bandeko na biso bayeba kotalaka makambo ya électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba kotelema banso pesa bino mbote sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso Masenza Kikiunga pe tata infirmier responsable ya centre de santé papa dia Lungana batelema topesa bango mbote elongo na bacolaborateur na bango bamédecin bainfirmier le personnel administratif tosengi na maman conseillère résident des ECK wana nkamba atelema topesa ye mbote elongo na bamama batambusi ya bitelo na biso tosengi na bachef de camp baadjoint na bango bachef de quartier batelema banso topesa bango mbote tosengi na bankengi balongi baseme telema topesa bango mbote elongo na bamaman veuve bamaman mafola awa toyambaki bimbangi ya bandeko na biso kimbangi ya maman ya papa biolo nani kunsao yazali concierge musicien afaki auti na lufu toto esika nyonso azwami atelema topesa ye mbote tosengi mpe na maman nielama yazali catéchiste moyembi na koreki auti na paroisse kindia kuna na ville ya bunia atelema topesa ye mbote tosengi na papa batembi wamba deni diacre président sectionnaire ya bavolontaire auti kuna na kuma centre atelema topesa ye mbote tosengi na mama nzoya ifasemini Claudine diaconesse présidente de poste ya afki auti kuna na kuma centre atelema topesa ye mbote sengi na mama apa ndombi azangwa yepe diaconesse présidente paroissiale ya afki kuna na kuma centre atelema topesa ye mbote sengi na mama laboyo siko Hélène diaconesse présidente provinciale ya Jiteki kuna na Otuele auti na paroisse centrale ya Iziro atelema topesa ye mbote
mpe tosengi na mama Koleme Lemole yozali diaconesse présidente provinciale ya afki outi kuna na paroisse mission centrale ya Iziro. Mama otelema kwa kupesa yo mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bango mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 160e promotion banso pe banso baleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe écriture négro-africaine masono mandombe faki musique. Topesa bango mbote topesa batei na biso mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na batata pe bamaman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements associations et services au niveau communal territorial ou division unique secrétaire pe inspecteur provinciaux représentant provinciaux botel mabanso topesa bino mbote faki musique. Ete topesa batata na biso mbote mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na responsable des mouvements associations services au niveau national directeur de département responsables des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba secrétaire comptable évangéliste ya ville sainte botel mabanso topesa bino mbote tosengi pe na responsable de mouvement association service au niveau général, responsable habité le nabiso minene, école de formation biblique, école de formation de pasteur, école de missionnaire. Sikanyos tubozwami
botelema topesa bino mbote. Faki musique. Tika ete topesa batambusi na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci. Koki na bino kofanda. Nous sommes toujours en pleine période de festivités du 6 avril, festivités commémorant le centenaire de notre chère Église, festivités qui ont coïncidé avec l'inauguration du musée Papa Simon Kimbangu. Et les invités de sa divinité, Papa Simon Kimbangu, affluent toujours ici en Kamba. Ainsi donc, hier en fin d'après-midi, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, a reçu des visiteurs de marque. Un groupe de visiteurs communément appelés des sosies ou imitateurs, des gens qui se sont spécialisés à imiter les différentes personnalités du monde politique. Nous allons les découvrir. Il s'agit de Papa Wedi Samuel qui a comme don d'imiter le maréchal Mobutu. Nous lui demandons de bien vouloir se lever pour que nous le saluions. Voilà, il ressemble bel et bien au général Mobutu, au maréchal Mobutu. Il s'agit de Papa Matiri Hippolyte. Celui-là imite Raïs Joseph Kabila Kabangé. Et de Papa Kadiata Serge, imitateur de Papa Matata Pognon. Et enfin de Papa Mbemba, de Papa Mituanga Tonton, leur secrétaire ou leur parsec. Et de Papa Biasala Lucien. Veuillez tous vous lever pour que nous vous saluions. Faki musique. Joignons nos mains et saluons-les chaleureusement, comme il est de notre coutume, aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir, je vous en prie. Nous changeons de cape une fois de plus. Nous rappelons, fidèles kimbanguistes, amis du savoir, amis de la culture, fervents lecteurs, qu'il a été publié aux éditions Harmattan, ici en République démocratique du Congo, il y a peu de temps. Ce précieux ouvrage dont je détiens l'exemplaire, ouvrage intitulé « La terre et les ressources foncières dans la doctrine sociale du kimbanguisme ». L'auteur n'est rien d'autre qu'un fils de la maison, notre propre fils en la personne de Papa Diangenda Kiangani Joseph. Il est assistant à la faculté des sciences sociales, administratives et politiques de l'université de Kinshasa.
Saisissez donc l'occasion à poil, saisissez l'opportunité qui vous est offerte pour vous en procurer un seul point de vente, la résidence de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tokobi na kopesana mbote ya suka pona bambuta na biso, tosengi na bambuta na biso ba membre de collèges exécutifs ya bamboka nyonso pe oyo ya nkama bambuta bisika nyonso tobozwami totelema tukokopesa bino mbote Faki Musique. Wana tomoni batelemi bazali bambuta na biso bankumu ya Lingomba bango nde bakolakisaka elongi ya tata mokonzi wa bule mokonzi ya Lingomba bisika nyonso pe na ba instant nyonso na ba occasion nyonso tobongisa maboko topesa bango mbote ekoki na bango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bakoki na bino. Koya tata Molimo Santu tata Simon Kimbangu Kiangani ezali pona kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Boyoki
vavanza male matweti monanga mansanga meti dadanga owiza watu sadisa ompeve wiza owiza watu sadisa ompeve wiza owiza watu sadisa ompeve wiza watu sadisa. Sizingi pavanza pale matweti onanga lutatamana sambila nateye lungu kyambani ompeve wiza watu sadisa ompeve wiza watu sadisa ompeve wiza watu sadisa. Mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mberwa mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mberwa etokatwakala kweto wantuko kansingeye waiza mukutu kitula unweke mukembwa nzambi twenina mwana nzambi ufwetike mbelwa mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa. Mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa. kimbeni kakusidi yandi satana tuke kune zulu vava ntoto mpe kandi dyandi pasi kakufungisa wabaka manganzi ukututumila mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa.
ngabya kubamene kundi ame tomakesesa timaku tomakesesa timaku yesesa timaku tomakesesa mabelela neimvula mpene timaku tomakesesa timaku kesesa timaku tomakesesa mabelela neimvula mpene timaku tomakesesa kutuyizila fulubyeto ngabya kubamene undi ame tomakiesesa timaku tomakiesesa timaku kiesesa timaku tomakiesesa mabelela neimvula mpene timaku tomakiesesa timaku kiesesa timaku tomakiesesa mabelela neimvula mpene timaku tomakiesesa tata simo aisi solana kemo katunatini tata simo aisi solana kemo katunatini solana tu solana solana tu solana solana tu solana kwa kembo katunatini solana tu solana solana tu solana solana tu solana kwa kembo katunatini tata simo aisi solana ibwa katunatini simo aisi solana ibwa katunatini tata simo waizidi tuzolana kembo katunatini tata simo waizidi tuzolana kembo katunatini solana tu solana solana tu solana solana tu solana kwa kuluswa kembo katunatini solana tu solana solana tu solana solana tu solana kwa kuluswa kembo katunatini bisoto yimilio kolo tokumisio mokonjabule bisoto sanjolio mapasimo tobelelio molimo santu tosengi na yo bambola bisola na bayo bambola bisola na bayo bisoto yimilio kolo tokumisio mokonjabule bisoto sanjolio
tosalela yo pesa biso bwanya bwayo wete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo wete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo wete bokonzi bwayo bosakolama biso mayele na yo wete biso tosalela yo pesa biso bwanya bwayo wete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo wete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo wete bokonzi bwayo bosakolama Nibunkama lingomba molimo santu tosepela nibunkama lingomba molimo santu tosepela nibunkama soki emonani ezali kosalama bakoko na biso ya kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te Nzambe ayebi mutu mwindu te kasi lelo tango tataki mbangu aye na tango bamissionnaire bayaki awa na nkamba bamoni miracle oyo tataki mbangu asalaki bibembe ezali kosekwa bibosono bazali kotelema oyo bamonaka te bazali komona balobi biso batie biso mokongo elongi ya tata Nzambe etali na mutu mwindu banda ntango wana bandimi kesika wa mutu mwindu Nzambe ayebi ye tozalaka fier biso bakimbangiste po tolandi tata Simon Kimbangu tolandi bapapa papa Kisolokele papa de Alungwa na papa de Ngenda Kuntima tobengi bango banzambe na biso batikeli biso devoir ya kotonga Yerusalemi ezalaki na 5 mois bapapa bazalaki na nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela kamba etongama batu baya na nkamba misala esalama yango tozoloba ete merci na oyo nyonso ati maboko na mize ozala kimbangiste te omonike likambo oyo eza ya batu nyonso ozala mundele mutu mwindu ya solo mapamboli tikete tozwi yango deja
Mais misala mpe nano esili te. Na ntango tozokipe mise kokotisa biloko nyonso oyo bango bakoko bamonelaki pasi, nzela mpe oyo akendelaki na makolo kobanda wana nkamba nzundu bamemi ye te na Mbanza-Ngungu na chaîne na ye na kingo na maboko bakangaki na makolo te na chaîne na ye wana te na Mbanza-Ngungu na makolo. Nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango. Yango wana tolobi na bambuta nyonso, batata na bamama biso bajene, totelemela biso na likambo wana. Soki tosali makasi ndenge tosolaki na président le 12 octobre ya kozala awa, soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango, nakanisa likambo wana ekoteli biso na motema. Soki wana nzela esili to prince kolongwa te Mbanza-Ngungu, badifficulté oyo tokutanaki na nzela ekozala lisusu te. Ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te, ekozala lisusu te. Soki tobongisi yango bien tobanda koumela te Mbanza-Ngungu nkamba 40 km. Oyo tosali eza molai koleka, me oyo tokotonga biso moko molai ekozala susu te. Yango wana batata bamama biso bajene ezali ntango na biso, ata bafingi ata batioli ata balobi nini, biso tokotika te. Po Nzambe soki alobi likambo wana ifo ekokana partout. Nayo mingi etikali na biso ifo tosalela yango. Lobiku na biso emonana na mokili mobimba, pamba te na 50 akenda lowa sika bamama Mikala, papa Johnny, bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki, ake koloba na bango Nzambe apesinga mokili mobimba. 4 coins ya mokili Nzambe apesinga yango. Parce que naza boye nyonso eza na maboko ya Tata Molimo Santu. Bondima te ezali bongo. Na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te. Ya Nzambe eta ewumeli ekosalama. Ya Nzambe ekweyaka te kinoko ekosalama. Biso batondimi tosala. Toza na bomoi. Nao bakufa balekelaki nzela oyo. Bazali mpe na esengo. Pamba te Nkolo Yesu alobaki yango. Ye nde ayaki na liseku. Tata Simon Kimbangu na 21 alobaki yango. Ke baweyi mpe bakosekwa. Na makambo mingi etikali
tozala susu na mokili na ntango wana mila pe satana akokangama libela nkembo ya tata nzambe bisengo na ye ekokontinue kozala na suka te oyo nkolo yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye mpo na lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba fo totonga yango sala lelo kaka tomoni ke bato mingi balale na bavoiture bato mingi balale na libanda ntango mbula epetaki na butu bakanisi ekendaki mosuka ke bato mingi bapoli baza na place te natuna ezalaki bi ezalaki te Seno bisalu bito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele basinsilumya lungana mutandukia tekela batunga Yerusalemi una pasi enzungu zabiwa bayindula zola yengu izani ndombele bana bame batunga Yerusalemi nzambi katuyindula kalu yo iko mwanise no bisalu bito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele basinsilumya lungana mutandukia tekela batunga Yerusalemi una pasi enzungu zabiwa bayindula zola yengu izani ndombele bana bame batunga Yerusalemi nzambi katuyindula Et le 6 juin, nous savons également que c'est une date dédiée à la fanfare kimbangiste. Ils seront là à travers toute la planète, je dirais, parce qu'ils viendront des États-Unis, de l'Amérique, de l'Europe, un peu partout pour assister à cette grande fête. Et le 8 juillet, le 12 septembre, le 16 août, et pourquoi pas le 12 octobre, en tout cas, tout le monde, chacun a ce qui le concerne pour la construction de la nouvelle Jérusalem. Voilà au moins les grands axes, ou si vous voulez, l'essentiel
de ces messages que nous venons de suivre aujourd'hui, dimanche 18 avril 2021, ici en Kamba Nouvelle, Jérusalem. Papa Laurent Le Tomatala est avec moi, Maman Iguette, Loutete également est avec nous. J'espère qu'ils pourront aussi à leur tour donner l'essentiel à Kikongo tout comme en Lingala pour que ceux qui nous suivent puissent en tout cas bien comprendre ce qui vient de se passer ou alors ce qui se passe encore ici à Nkamba Nouvelle Jérusalem. En attendant, puisqu'il y a encore la pluie à l'extérieur du ketika betalo mambote twagana moko muna ketika betalo mambote twagana moko muna bisalu bebe mpasivo dibundu dienda akuntwala kedika diamu dianzila uzitoma toma koma nkonko musamwa nzila yeye nila tata Simon Kimbangu kuna mbanza ngungu na te kuna lubumansi buna nzila yoyo kedika ngai fete zibulwa mule 12 Oktobre ya mvula yikaka ya mafunda mole makumule mosi kedika enzila yoyo yifeti yilu kwa yifeti salusulwa kansi yiveulo kwa zi secteur ya Ntimanti, secteur ya Ngome Matadi, secteur ya Lunzadi, secteur ya Abandi bubuna batoma viengi samu kuna yokidi makyo kya ngolo kikona katudi bisinza bebe wontono buna kedika batata ba mama momo yi mazaisu indinga ikele kwa tata Simon Kimbangu kyangania nevo tutoma mpeke kubika tutoma kiviengisa munitwe muna kimpeve pasivo tatambula mbuta diambu itotavingila kwa ya nivo ndoka tunati ningi mambo kwa kanti tunati nanga zi solution pasivo dibundu dienda kuntwala kadi voto takunati na mambo tanguza onzolo kabona bamboteko disongelevo kingwisa nikakena kako munibundu datata mwanda villa imudi au batata ba mama bunape tomene sikilisa diaka minkinzi misidi kunima nkinzi wa le 27 avril ngizula ba mama ku Yerusalemi nkinzi wa le 25 mel wutukulu tata dianunga na kyangani le 6 juin lumbu kyambwangani ambanza munkamba yele wishi lumbu kyokyo kyavunda sidi to tata dangenda kuntima buna kedika mbuta diambu ya mvula yi le 12 Oktobre nzibululu nzila ya yendila tata Simon Kimbangu na te kuna T-Civil kuna mbanza ngungu buna kedika kina mono mosikosi twavana diaka kivovolo kwa mama Igete Lutete pasivo yani kakolulu akisa mundinga lingala mumana malule molubakisa kanzi muna ndinga lungala nanga sitwatoma wisa na bombote mama Lutete tufia okidi tata Laurent. Eh bien bandeko bandi to zali kokuba kaka to uti koleka to zakili boso na partie liturgique epai wapi papa diacre akili mali diangenda José ayende ya simba ki partie liturgique tangela ki biso na mikanda oyo na livre ya psaume 1 verset 1 à 6, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Apocalypse chapitre 21 verset 1 et Matthieu qui na 1 Jean chapitre 4 verset 18 virgule 1 Jean chapitre 4 verset 19 à 21. Dena simana wana toleka kina ba communiquer et tata mokonzo bule yende aku sukisaka na maloba ya bwanya maloba ya lokumu maloba ya kimia otobenga kango code de la route ngonde ko gidaka biso kasi kati na maloba na ya solo azalaki penza mokuse na mokolo ya lelo
abetisete mingi na maloba batikela biso ete batata batikela biso misala toyebi banso ete touti koleka na phase ya bize tokoti sikoyo na phase ya nzela oyo papa Simon Kimbangu atambolaka kolongwa nkamba kino mbanza ngungu nde abeleli 4 secteurs alobi secteur ya Gombe Matadi, secteur ya Ntimanti, secteur ya Lunzadi pe bandibu nyonso ayebi alobi ete mosala ekosenga bansengo epuis bapao bozali deja na bansengo wana maloba tata mokonzi wa bule ete bozali deja na bansengo bozali deja na bapao bwana deja kofongola nzela pamba te nzela yango nde yango ekozala ekado tokopesa na papa Simon Kimbangu Kiangani na le 12 octobre nde aye koyebisa na biso ete totika na milulu oyo tozali kozela lokola le 27 avril fête ya bamama tokanisaka mokolo mama mwilu kiawanga alongaki na ye ya kokabola nzoto mpe na molimo alobi le 25 mai toyebi bayaka 3 secteurs baenseignant mpe bato mosusu bayaka na le 25 mai wana et le 6 juin fête ya bamusicien le 8 juillet ya lingomba abetisete malamu ete mbongo wana nyonso yango tokozwa mpo tosalela mosala ya nzela mpona kosukisa mate mpona kosukisa message na ya mokolo ya lelo mpona kosukisa message na ye ya mokolo ya lelo alobi tomemelaka ye baproblème te kasi tomemelaka ye basolution tokima baproblème toboya baproblème surtout biso bapapa Simon Kimbangu wana maloba na ye asili kopesa biso na mokolo ya lelo ya mokolo ya yenga yango tobengaka maloba tata mokonzi ya bule ete code de la route ntango yo conducteur oyebi déjà code de la route mpo okweya vraiment ezali mwa pasi kasi soki okotambolaka bobonyama wana nde okobana koya kosala baaksida kilikili engai nomo papa Simon Kimbangu Kiangani code de la route ezali maloba banzambe na biso code de la route ezali bolingo mibeko mpe misala ntango osimbi bolingo mibeko mpe misala mpo okoya ekozala pasi pamba te oyebi banorme nzela nazali kokende soki nake mbango libulu ezali liboso nayeba nde nakomitambwisa soki nalobi bo ekokweyisa ngai soki nasali bo nakobunga nzela voilà butu mpe moi bazali kolendisa biso solo oyo komemaka ntango nyonso baproblème baproblème banzambe sengeli omema nde solution pamba te ntango tokomi niveau oyo tokomi eza susu niveau ya baproblème te ezali niveau moto na moto amibatela moto na moto amibomba moto na moto amikebisa soki omoni ke likambo wana ekokweyisaka yo mingi senga nguya epa tata nzambe ete ye nde apesa yo makasi ye nde alongisa yo mpo oyeba kokweya te boye tomoni bandeko bango oyeba bandi akobima libanda pamba te na nsima ya nyonso elekaka na kati na tempelo nzambe molimo mozo papa Simon Kimbangu Kiangani ye akozwaka honneur na ye yango nde ezali bilei uta kuna kino na likolo ezalelaka ndenge wana awa na se biso mpe bana esenge tolanda kaka lokolo wana bandeko na biso ya MSSK bamusicien mpe bandimi babandi deja komibongisa mpona kopesa nzambe lokumu wa ye eboye nazali ngai moko te tozali na papa Ndala bienvenue ye nde akoyeba kotalisa na biso ma ezali koleka na langue française. Papa Ndala, micro epai wayo. Merci Maman Higuette. Je pense que nous allons assister dans quelques minutes aux honneurs du chef spirituel car le temple se vide déjà de toute cette foule de fidèles qui y étaient pour assister à ce culte du 18 avril 2021, aujourd'hui dimanche. Eh bien, nous attendions car après le chef spirituel, nous étions tous contraints de rester ici
au temple parce qu'il y avait encore la pluie à l'extérieur. Mais maintenant que tout vient de prendre fin, et voilà pourquoi toute l'assistance se dirige déjà devant la tribune d'honneur pour suivre en tout cas cette grande partie également qui va être exécutée. Les honneurs seront exécutés, comme vous le savez, par le mouvement social de la suivance kimbanguiste et la fanfare. Voilà, nous espérons que vous avez suivi avec beaucoup d'attention, vous qui êtes loin d'Nkamba, et le message vous est bien parvenu et vous allez, comme d'ailleurs vous avez pris l'habitude de le faire, vous allez vous donner toujours pour la construction de la Nouvelle Jérusalem, car vous avez manifesté en tout cas de bonnes volontés, vous qui êtes loin, tout au long du séjour du chef spirituel à Kinshasa. En tout cas, vous avez fait montre de votre amour, de votre bravoure, de votre attachement au chef spirituel et en tout cas à tout ce que l'Église nous demande. Et nous espérons que ça va continuer ainsi parce que la Ratelki ne faillira jamais à sa mission. Nous sommes là pour apporter la voix du chef spirituel, la voix du Saint-Esprit à travers le monde entier. Alors, nous espérons que ce message est bien lancé. Tous les 3 secteurs ainsi que les bandibous vont s'y mettre pour l'aménagement ou alors la construction du chemin de la passion de Papa Simon Kimbangu qui va pour le tronçon de Nkamba et Tisville, à l'époque Tisville, aujourd'hui Mbanzangungu. Voilà au moins ce que nous pouvons dire pour l'instant. Nous allons revenir sur ce qu'a été la prédication de ce jour. Pour ceux qui venaient de nous rejoindre, il faut retenir que l'officiant du jour s'est apaisanti sur les livres de Psaume 1, versets 1 à 6. Là, c'était sa première lecture. C'était là dans la première partie du culte, c'est-à-dire Psaume 1, versets 1 à 6, et puis Exode chapitre 21 à 17. Il est allé dans le livre d'Apocalypse, l'un des livres des gens, Apocalypse chapitre 21, verset 1, et puis enfin il a lu l'évangile, disons les livres des gens, 1 Jean chapitre 4, verset 7 à 8, et puis il est allé dans le même chapitre 4, verset 19 à 21. Suivant l'ambiance déjà devant la tribune d'honneur avec la fanfare kimbanguiste qui agrémente cette partie. Merci à nos techniciens qui sont là, Papa Roni Dielouka, le chef de station de la Ratelki qui est là, Papa le DT, Papa Dadi Mavambou et les autres. Merci. Nous allons vous laisser suivre l'ambiance devant la tribune d'honneur.
tata na ngai omokili Tata Nzambe atindi mwana na ye omokili Pensa muza mfumo wetu Yesu Kristo
yezola kwa nzambi wa seditu yeuntwadi amwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandi matei na biso tata selo nde mutatei biso abandelaki na banzemba bayuda ake na mibeko mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela mpona mokolo wana tobika solo batata na biso batikelaki biso misala lelo yo programme oyo ezali ke likambo ya nzela obanda awa na nkamba ti na mbanza ngungu oyo bakendaki na makolo na 21 tosengi 4 secteurs Timanti, Gomatadi, Lunzadi, Bandibu. Lokola toza koluka biloko ya kosalela misala biso moko pe tozalaka na bapau, tozalaka na bamachete, tozalaka na kongo na bambeli. Topesi nzela tobanda kosala misala wana kofongola nzela otango bamashine ekoya pasi ezala te. Yango wana likambo tozalaki yango ya monene. Mutu na mutu abongisa. Tolingi ba problème te. Tolingi nde kimia surtout biso bana tata Simoki Mbango. Boyela biso ba solution ba problème te. Pona nini Nzambe azali kotala o tozali kosala. Ya mabeto tika tosala ya malamu po tolonga etumba. Misala o nyonso batata batikilaki biso malamu tosala yango tosalela yango. Mokili mobimba ezala bamindele bampasi mpe ezalaka na bango. Kobanda Kaye Abel bamipesaki na misala bamindele mpe babandaki na pasi. Lelo yo bakomi bien mpona nini misala ya bilanga ya misala ya kolona mpe kobokola. Biso mpe batata balobaki tolona tobokola makambo malamu babongisili biso mpo tomona yango. Liboso mpasi bisengo nde eyaka nsima. Tumipesa mingi na misala ya kolona mpe kobokola ya kotonga lingomba nde yango. Libanda mbula ezali mama alika motoko na kendene yango oyo programme etikali na biso ya minene. Le 27 avril bamama bakoya. Le 25 mai tuyebi oyo bayaka. Bamusicien le 6 juin de bayaka. Bongo wana na nkamba esalela biso misala. Totali mpe le 8 juillet fête monene yango nde totongelaka Yerusalemi. Badati nyonso toyebi yango. Na octobre nde kofongola nzela kamba mbazango yo tolobi avant totelemi na likambo yango makasi kaka na mbula oyo. Mpona lelo tosuki wana lokola mbula ezobeta na libanda Jezeki akabanda koyemba ndenge bosalaka programme badirija bajeteki
tokoyeba biso nyonso ndenge baprograme ezalaka mpo tozela mbula esila tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
bien voilà, chers téléspectateurs, auditeurs de la radio-télévision Kimbanguiste, vous suivez en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église Kimbanguiste, les honneurs du chef spirituel ici à la Scoline Sainte par le mouvement social de la surveillance Kimbanguiste, MSSK en sigle, dirigé aujourd'hui aux commandes par les dirigeants techniques Papa Louvouezo Gidas. Et bien voilà, c'est cette ambiance qui règne ici à Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Et bien, nulle part ailleurs qu'au sein de l'église kimbanguiste, vous pouvez vivre des moments pathétiques comme celui que nous sommes en train de passer actuellement à Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Il est exactement 15 heures passées de 55 minutes. Eh bien que la dame la pluie était au rendez-vous, mais voilà, nous sommes tous devant la tribune d'honneur et sur cette esplanade du grand temple de la Nouvelle-Jérusalem pour suivre les honneurs du chef spirituel. Voilà, c'est cet enthousiasme festif qui a toujours régné à Nkamba Nouvelle-Jérusalem lors de pareilles circonstances, c'est-à-dire tous les dimanches et le jour de fête, le jour historique. Nous disons merci en tout cas à l'équipe technique qui ne cesse de nous accompagner à travers ces images ou alors à travers ces reportages que nous avons commencé depuis 9 heures, car la deuxième cloche avait retenti à partir de 9 heures. Et depuis 9 heures jusqu'à 7 heures, nous sommes toujours là pour vous livrer, pour vous mettre dans cette ambiance de la Nouvelle-Jérusalem. Voilà, chers téléspectateurs, vous êtes en Belgique, en France, vous êtes en Suisse, vous êtes au Portugal et en Allemagne, partout à travers l'Europe. Merci de votre fidélité. La Ratelki est toujours là, fidèle aussi à son programme pour que vous puissiez toujours suivre les images en direct de Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Encore une fois de plus, suivez ce défilé d'honneur avec à la tête, je vois les cannes majors Papa Bosco avec à ses côtés Maman Élisée qui est là pour diriger la fanfare Kimbanguiste en séjour dominical du 18 avril 2021. Mois de la femme pour l'église Kimbanguiste, le mois d'avril, nous sommes à 9 jours du 27 avril, date à laquelle nous commémorons la disparition physique de Maman Mwilou Nzitani, Marie, épouse de Papa Simon Kimbangu. Suivez la fanfare kimbanguiste. Il faut signaler également la présence de Maman Marie Mwilou Diangenda, qui est la conseillère directe du chef spirituel, elle qui habite la France, comme vous le savez, plus particulièrement dans notre paroisse de Saint-Ouen. Voilà, elle est toujours en Nkamba depuis les festivités du 6 avril 2021.
comme tous les dimanches, il règne à la cité sainte d'Enkamba une ambiance de fête, car tous les mouvements, associations et services sont mobilisés, comme vous pouvez remarquer à travers les images qui vous viennent directement de nos techniciens derrière la caméra. Là, je vois Papa Espoir Makaya et le DT Dadi Mabambou qui sont là, l'ingénieur Dadi Mabambou, pour ces images qui vous parviennent depuis Kama Nouvelle-Jérusalem. Il y a le groupe théâtral Kimbangit Jeteki à l'extrême droite et de l'autre côté, la fanfare, disons, le groupe des dirigeants, la grande chorale des dirigeants à Langanzembo.
Bien, dames et messieurs, nous voici arrivés au terme de ces programmes. Nous espérons que vous avez aimé, vous qui nous avez suivis depuis Kinshasa, Congo-Brazzaville, Angola, Luanda et partout à travers le monde entier. Nous espérons que vous avez aimé car nous nous sommes donnés depuis 9 heures pour que vous puissiez suivre en live tous ces programmes aujourd'hui dimanche 18 avril 2021 depuis Nkamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbangiste. Vous avez suivi la prédication qui était assurée par l'officiant du jour, le diacre à Kilimali Diangenda José, lui qui a tiré sa prêche sur les livres de Psaume 1, verset 1 à 6, Exode chapitre 21 à 17, disons Apocalypse 21, verset 1, et puis 1 Jean chapitre 4, verset 7 à 8, et puis verset 19 à 21. Voilà l'Aratel qui a voulu répondre à votre attente, et voilà pourquoi nous disons que nous ne laisserons pas, nous ne tomberons pas, car nous sommes assignés comme devoir de toujours vous satisfaire, vous qui êtes loin d'Nkamba, pour que vous puissiez suivre toujours à live tous les événements qui vont se dérouler ici à la colline Sainte. Merci à toute l'équipe technique qui nous a en tout cas assuré cette retransmission en direct. Nous nous excusons car nous avons connu une interruption parce qu'il y a eu coupure de courant et puis il y a eu une pluie qui s'est abattue ici en Kamba, mais cela n'a pas empêché pour que vous pouvez suivre le message de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani qui nous a recommandé en tout cas de faire encore mieux pour la construction du chemin de la passion de Papa Simon Kimbangu qui va d'Nkamba à Gombe à Mbanzangungu. Voilà, j'espère que le message est passé et nous allons tous s'y atteler pour que nous puissions en tout cas arriver à la date du 12 octobre pour l'inauguration de cette route. Merci à Papa Dadi Mavambou, l'ingénieur, le DT de la radio-télévision kimbangiste qui est derrière cette caméra qui me prend. Et merci également à Papa Espoir Makaya qui est juste à ses côtés. Merci à Papa La Grâce Lomami. Merci également à Papa les CS. Enza muza mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwanza mbiwa seditu yeuntwa dia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela
Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tolandi matei na biso tata selo nde mutatei biso abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika solo batata na biso batikelaki biso misala lelo oyo programe oyo ezali ke likambo ya nzela obanda awa na nkamba ti na mbanza ngungu oyo bakendaki na makolo na 21 tosengi 4 secteurs Timanti, Gomatadi, Lunzadi, Bandibu. Lokola toza koluka biloko ya kosalela misala biso moko pe tozalaka na bapau, tozalaka na bamachete, tozalaka na kongo na bambeli. Topesi nzela tobanda kosala misala wana kofongola nzela potango bamashine ekoya pasi ezala te. Yango wana likambo tozalaki yango ya monene. Mutu na mutu abongisa. Tolingi ba problème te. Tolingi nde kimia surtout biso bana tata Simoki Mbango. Boyela biso ba solution ba problème te. Pona ezala bamindele bampati mpe ezalaka na bango kobanda Kaye Abel bamipesaki na misala bamindele mpe babandaki na pasi lelo oyo bakomi bien mpona nini misala ya bilanga ya misala ya kolona mpe kobokola biso mpe batata balobaki tolona tobokola makambo malamu babongisili biso mpo tomona yango liboso mpasi bisengo nde eyaka nsima tomipesa mingi na misala ya kolona mpe kobokola ya kotonga lingomba nde yango na programe monene toza nango lere si ekei me lokola na libanda mbula ezali mama alika motoko na kendene yango oyo programme etikali na biso ya minene le 27 avril bamama bakoya le 25 mai toyebi oyo bayaka bamusicien le 6 juin nde bayaka bongo wana na nkamba esalela biso misala totali mpe le 8 juillet fete monene
yango nde totongelaka Yerusalemi badate nyonso toyebi yango na octobre nde kofongola nzela kamba mbazango yo tolobi avant totelemi na likambo yango makasi kaka na mbula oyo mpona lelo tosuki wana lokola mbula ezobeta na libanda jezeki akabanda koyemba ndi ndenge bosalaka programme badirigant bajeteki tokoyemba biso nyonso ndenge baprogramme ezalaka mpo tozela mbula esila tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Bika twatonda ndinga ya nzambi yetu munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela koya tata molimo santo tata Simoki Mbangu Kiangani ezali mpona kokokisa makambo oyo nzambe apesaki biso boyoki Maloba makana
male matweti monanga mansanga meti dadanga owiza watu sadisa ompele wiza owiza owiza watu sadisa ompele wiza owiza owiza watu sadisa ompele wiza owiza owiza watu sadisa. Sizingi pavanza pale matweti onanga lutatamana kusambila nateye lungu kyambani ompele wiza owiza owiza watu sadisa ompele wiza owiza owiza watu sadisa ompele wiza owiza owiza watu sadisa. Mwananzambi waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa mwananzambi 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 waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa petoka twakala kweto wantuko kansingeye waiza mukutu kitula unwe kimukembwa nzambi twenina mwana nzambi ufwetike mbelwa mwana nzambi mwana nzambi mwana nzambi waiza kutukula mwana nzambi ufwetike mbelwa mwana nzambi mwana nzambi mwana nzambi waiza kutukula mwana nzambi ufwetike mbelwa. Satana tuke kune zulu vava ntoto mpe kandi byandi mpasi kakufungisa wabaka manganzi mukututumila mwananzambi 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 waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa mwananzambi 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 waiza kutukula mwananzambi ufwetike mbelwa
kiesesa Timaku Toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku Toma kiesesa Mabelela Neimvula pene Timaku Toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku Toma kiesesa Mabelela Neimvula pene Timaku Toma kiesesa Kutuyizila Fulu bieto ngabia kubamene Undi ame toma kiesesa Timaku toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku toma kiesesa Wabela neivula pene Toma kiesesa Timaku kiesesa Timaku Toma kiesesa Wabela Neivula pene Timaku Toma kiesesa Tata simo aizi Zolana Kemo katunatini Tata simo aizi Zolana Kemo katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Kwa kutuzwa Kemo katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Kwa kutuzwa Kemo katunatini Tata simo aizidi Zolana Ibwa katunatini Tata simo aizi Zolana Ibwa katunatini Tata simo waizidi tuzolana Kembo katunatini Tata simo waizidi tuzolana Kembo katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Kwa kutuzwa Kembo katunatini Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Zolana tu Zolana Kwa kutuzwa Kembo katunatini Isoto imelio Kolo Tokumisio Mokonja mule Isoto sanjolio Papa Simo Tobelelio Molimo santu Tosengi na yo Bambola Bambola bisola na bayo Bambola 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 bisola na bayo Isoto imelio Kolo Tokumisio Mokonja mule Bisoto sanjolio Papa Simo Tobelelio
biso bana bayo. Bambola, bambola, bambola biso bana bayo. Biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso bwanya bwayo kwete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo kwete bokonzi bwayo bosakolama. Biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso bwanya bwayo kwete biso tozala na nguya pesa biso mayele na yo kwete biso tosalela yo pesa biso makasi na yo kwete bokonzi bwayo bosakolama. Mibunkama lingomba molimo santu tosepela mibunkama mibunkama lingomba molimo santu tosepela mibunkama. Mibunkama lingomba molimo santu tosepela mibunkama mibunkama lingomba molimo santu tosepela mibunkama.
semwani mwanda vela tata nzambi tuvutire matondo nge tukebele musala kutuseti fumu wetu Yesu Kristo yandivo mvungu akala kama meme jimo usidia vila wasisa luvoye voye da tomba meme diandia vila dia kala mudi budwa tombula diao papa simoki mbangu nge wayizili kwa bankwa mafanga mambo tiko kasi kwa beto bankwa masumu kuza kutuvuluza pato futukata kaleo kitwadi utukula ya papa mwela mwana kwa utombo kele papa simba wasiamisao pasi fote lumbika zimu na kabakla ndandu musalukiti sala mudibulu gange beto jisala bisala beka tufueni kwa fumu tufuani situvuika lendo engolo za kutufuti sala kisalu batata mne kwele mvumu kumbwa semu ani mwanda vela amen tata pasteur kozonga lisikala na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozongeli programme normal na biso tour ya misala pebolesi ya mbanza semaine du 12 au 17 avril 2021 lobi lundi et kozala bongo tour ya chorale de dirigeants jeunes mbunda mpangu pe kumbi mardi le 13 chorale de dirigeants maman kanfuma kinkiesa Kisangula pe Yann. Mercredi le 14, Faki Kamason, Madimba, Nkalankala, Makonga, Nzalabula. Jeudi le 15, Jeteki Kankipaku, Nzundu Mafiela, Noki Nzundu. Vendredi le 16, Ajax Kanweno, Nzala, Nsaka, Kimaza, Ngobedima. Et samedi, Fluki, samedi le 17, Fliki, Jejeki, Kingoma, Kungu, Kimbenza. Toleki n'a pas communiqué. Commission de discipline et conciliation, direction générale, siège international Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, communiqué numéro 007/2021. Na kombo ya tata mwana tata molimo santu, lingomba ezali koyebisa boye. Baye bauta kipoto, ba pays d'Afrique, la province ya RDC Congo. RD Congo était ba yamba bango awa lokola ba sentelama to ba landi ba zonga na bisika bango ba utaki lingomba akobongisela bango koyambama na bango po kuna nde ba yibeli bizaleli pe etamoli na bango. Deuxièmement, ba ye bazali koya na ba dossier ya koyamba bato ya 26 égale 1. Boyeba ete lukutakanu asilaki kokata likambo kati na bango na biso depuis 2018. Moto alanda oyo lingomba asilaki kozwa lokola mipeko. Troisièmement, président du collège ya Angola elongo moko na ba membre banso ya collège ya Angola pe bana ya Faki bauti na Luanda moko azonga te commission de discipline et conciliation direction générale ekosengela na bino sima ya réunion ya papa mokonzi wa bule nde tokopesa bino programme. Quatrièmement, enfin, président du collège ya Centrafrique elongo moko na ba membre banso ya collège ya Centrafrique moko pete azonga commission de discipline et conciliation direction générale ekosengela na bino sima ya réunion ya papa mokonzi wa bule nde bino pe bakopesa bino programme sibongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu signé le président général de la commission de discipline et conciliation révérend Katembo Meya Amonio, représentant légal premier suppléant. Communiqué à Paki, direction générale et sengi na batambwisi news ya Paki ya mokili mobimba bamatisa batata
ebele le 20 mai 2021 awa na Yerusalemi. Awa na Yerusalemi. Patata esengelito yeba ete mvula oyo 2021 ezali mvula ya mapamboli. Tomata ebele na Yerusalemi na date bapesa biso pona molulu na biso. Tosepelisa nzambe na biso soki ye asepeli biso tozwi mapamboli. Tobosana te bikateli billet $10 opération pour l'achat bateau de pêche. $10 ya papa pona milulu nyonso. Contribution ou cotisation na yo na molulu ya le 20 mai 2021. Le cadeau okobonzela nzambe na yo. Tobosana pete 2000 francs congolais. Contribution mensuelle na biso pona botongi ya immeuble na biso oyo ezwami na camp Fuma. Elikia na biso ezali ete nzambe na biso akosepela na mobu moye ya centenaire na esaleli na biso. Signé le président général révérend Ndotoni Sakupa Diambote Séraphin, représentant légal, deuxième suppléant. Communiqué ya Fareki, direction générale ya Fareki Banangole ezali koyebisa na ba membre na ye nyonso oyo bayaki na fête ya centenaire pe oyo bayaki te ete matoi eyoki miso na biso emoni alliance to boyokani oyo papa Simon Kimbangu asala na bakoko na biso na 1921 bilaka ekokisami. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani nkole ya liboso akokisi bilaka na yango esengami na bana nkole nyonso ya mokili mobimba ete le 2 juillet 2021 ekozala fête monene oyo tokoya kopesa merci na nzambe na biso nkole ya liboso na maye ya minene auti kosalela biso atomboli biso na mokili mobimba. Avant tozonga bisika touti nde basengi na bankole nyonso baleka na bureau mpona kozwa programme oyo bakokende nango mpe oyo bakosalela bisika bautaki mpe badelege ekotambola na bisika nyonso na ntina ya sensibilisation. Mwana nkole ngonga ekoki lamuka bisika nyonso ozali olala lisusu pongi ya boyinga te pamba te makambo maye. Vive papa Simon Kimbangu Kiangani nkole ya liboso, vive centenaire ya église kimbangiste. Kombo ya tata mwana tata molimo sant signé le président général Kibangudi Yakala Nkazi André. Kaka kuna na bankole secrétariat général ya Fareki bana bankole ezali koyebisa na ba membre nyonso ete sima ya kosala recensement ya bankole na Matadi, Mwanda, Boma, division unique ya Barfleuve nde sima ya milulu nyonso pe bozongi ya Bambuta nyonso ekozala ngala ya division unique ya Cataracte pe Lukaya na bapays msusu bomonana na secrétariat général kuna na bureau na ye na ndako ya bana nkole na camp prof to na 4 maisons pona kozwa modalité ya recensement. Notez bien, recensement ezali obligatoire na mwana nkole nyonso. Si bongo na kombo ya tata mwana tata molimo sant signé le secrétaire général révérend Ndonda Matondo Joël. Coordination générale, il y a un groupe des inspirés des chants Kimbangite. Ezali kosenga na mutu nyonso oyo asiazwa to alota banzembo ndenge na lomba akende na lombango nyonso na bureau ya coordination oyo ezali pembeni ya centre de santé papa de Lungana pona kokomisa kombo pe bayeba nombre ya banzembo oyo asiazwa pamba te to sengeli koyeba ete le 18 mai 2021 nzembo ekokokisa 100 ans na Lingomba uta tata mukoko Jean
azwa nzembo ya liboso ya lingomba na biso le 18 mai 1921 à Makesa Mandungidi. Likambo nyonso po ete ebonga babongisaka yango liboso na kombo ya tata mwana tata Molimo Centre. Signé pour la coordination générale du groupe des inspirés des chants kimbangistes, Papa Nlandu Lusongadio Simon, coordonnateur général. Direction nationale ya GGK Nkamba ezali koyebisa na moto nyonso oyo asepeli kokoma membre de soutien na bango ete ba porte ezali ya kofungwama mpona koyamba ba membre nyonso nde basengi ba inscription ekobanda mokolo mwa lelo kino suka ya sanza ya avril nde basengi na bino nyonso okutana na bango bisika oyo bakosanganaka mpona formalité d'adhésion to mpe kokomisa kombo batombeli bino boyeyi malamu esengami mpe na membre de soutien nyonso ya kala bokutana banso mpona kokomisa kombo na bino na liste ya sika ya structure na bino. Pour la coordination nationale du GGK Nkamba, Nestor Rombo Massamba Delou, président national. Esengami na ba membre nyonso ya Mbunga Chokwelunda ya les 4 camps ya Nkamba na ba yebanso ya bayaki na fête ya centenaire komonana banso na chantier omokolo mwa lundi le 11 avril 2021 sima ya honneur ya papa mokonzi wa bule mokonzi ya lingomba pentsinsani ya mazut mpona kobongisa programme ya inauguration ya immeuble oyo bakopesa officiellement na tata Molimo Centre Simo Kimbangu Kangani mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba moko te azanga boye malamu na bino banso. Signé le révérend Mateji Chimwanga Boise, président général. Le représentant de la ville de Brazzaville invite tous les Congolais du Congo-Brazzaville de prendre part à la réunion de ce lundi 12 avril 2021 après le culte matinal à l'héliport. Une communication très importante sera donnée par le président intérimaire du collège. La présence de tous est vivement souhaitée. Signé pour le représentant départemental Mba Albert. Bana ya Grand Bandundu Kwango Kwilu Maindombe ya 4 camps ya Nkamba, Bambuta ya province P. Bandimi Banso. Lopi Mokolomo lundi le 12 avril 2021, sima honneur ya Tata Mkonzi wa Bule, bozali na réunion awa na Mbanza na tribune ya Monene. Mutu moko te azanga. Koya maboko pamba te ndenge omesana na biso mwantinsani ekozala. Signé l'ingénieur Iyungu Ndita Stéphane, président. Papa révérend Salomon Makonga, représentant provincial. Azali koyebisa na ba pasteur communaux territoriaux nyonso ya juridiction na ye ete mokote akoki kozonga soki bokutanite. Bokutani ekozala lundi le 12 avril, lundi le 12 avril 2021, sima ya mabondeli ya tongo na terrain ya hélicoptère. Signé révérend Salomon Makonga, représentant provincial. Dilombolo Kwankangu wa wo watuka ku territoire ya Kimvula kunima honneur ya Sedieto aonzono lumonana unantwala bureau de direction des affaires sociales weno révérend Mazowa Muzola Pierre, pasteur de territoire. Complexe scolaire Charles Kisolokele, Zalibongo Institut Mbanzankamba na lycée Diangenda 1. Bango basengi na baparents batinda bana na classe mokolo lobi lundi le 12 avril 2021 pe boyeba été ba examen ya premier semestre 2021 et kobanda le 28 avril 2021. Lycée Diangenda bango de bakota bakotanga na avant midi pe bana ya Institut Mbanzankamba bango bakotanga na après-midi. Mwana oyo akokima classe lobi lundi le 12 avril 2021
Sala et Tumbu Yamakasi. Pour le préfet des études, Alphonse Luminuku Mbuka et Edouard Lutungamene Mankoba. Direction Yamandombe, ezali kobenga bayeba komisaki kombo pona séminaire ya bankomazai pe bayeba komisi nanu te nanu kombo te bakutana lelo dimanche na tango tokoleka na défilé po ete tozwa programme ya séminaire bayeba basilisaki formation ya botangi graphie pe kimbangula to bino pe kozala na défilé oyei malamu signé prof Luneko Sims chargé de l'enseignement. Papa Samba Diato Antoine Yasengi na papa Ondissa Christian. Délégation ya Brazzaville et yaki lundi 5 avril na Nkamba bakoka kokutana esika ya Ratelki na tango ya honneur ya tata mokonzi wa Boulé signé papa Samba Diato Antoine. Dilombolo kwa surveillant ba section Nkamba Mazikiki ya tatu mercredi le 14 avril 2021 bakutana kuna fatalia Lukengo Musiuka mu 10h muntu kakondo ako mukubika mambu mena yeno evo programme signé Putu Kadila Mawete Clarisse président. Direction nationale ya Asaki Nkamba ezali koyebisa na ba handicapé nyonso ya les 4 camps ya Nkamba bakutana mardi le 13 avril 2021 na sima ya honneur ya chef spirituel Penzinsani ya Mazut na tribune ya monene na liyangani yango bokozala na directeur général Papa Nzuzi Dibaka Richard handicapé nyonso amema 1000 francs pona Nzinsani signé Bansimba Sunda directeur national. Tozali pe na paire de lunettes médicales ezali kati na pochette na yango ba bosanaki na premier poste na mesa ya maman Ladi oyo akotekaka ba unité. Papa révérend Richard Chibuyi Kwete azali pasteur de secteur Louebo abiangami na bureau ya direction générale ya protocole kozwa koli na ye. Esengami na maman Eve ya fandi na lufu bazali koluka yo na maman Isha ona o apesa ye bate amemelaki ye mama Isha ya fandi na ndako ya papa Jean Maludi soki omoni ete kende na ndako ya chorale de dirigeants otika ba tenu oyo omemelaki ye to okende kotika yango na bureau ya ville sainte. Toleki na nécrologie collège exécutif national ya RDC ezali na mawa ya koyebisa na bandimi banso ete siliko kufela révérend pasteur Mayukuta Kiese Gabriel mokolo mwa lundi le 29 mars 2021 kuna na mboka Kinshasa yazalaki représentant légal deuxième suppléant en charge ya DKGEP en charge pardon ya département ya information et presse kimbangiste nzoto ya Mowei ekobima na morgue ya hôpital kimbangiste Kimbanzeke mokolo mwa lobi lundi le 12 avril 2021 bokundami ekosalema na mboka Yanda mokolo mwa mardi mokolo mwa mibale mardi le 13 avril 2021 signé le président du collège révérend Timbampaka Maurice représentant légal premier suppléant. Direction générale ya Kinzungidila ya Yeluselemi Diamba yetisonga tuka kwa dibundu dia mvimba yekwa nkangu wa onsono wa Kinzungidila Lufua Luatata Mayukuta président honoraire ya Kinzungidila ya Noafua kuna Kinshasa programme ya Nabonzo Ebu lundi le 12 avril mafuasi mahaika yekuiza Mbalamosi kuatadia Yanda mardi le 13 avril Simaziama kuna Yanda tuka choral Ajax yenkangu akinzungidila kala tuwa kubama yetuliwaka kuna babingi
signé Diacre Mayamanando Fonsu, président général. Collège exécutif national, il y a RDC, Ezalina Mawa, Yagoyebisa, Nabandimi, Banso était, Silikoku Fela, révérend, pasteur, c'est le même communiqué, Boulimsa, Boulimsi. Tata, révérend pasteur de Gaulle, Juan Mpiana, Elongo, na Tata Diacre, Honoré Mbama, Bazali na Mawa, Yagoyebisa, na Lingomba, chorale ya Yeluselemi, ba flûtiste kimbangiste, ba volontaire, ba secouriste, pe baninga ba yebani na bango, liwa ya mama mopoti na bango, Marthe Mumpuru, Ngamoko, oyo asilaki kotika biso, uta mokolo ya enga, le 4 avril 2021, yazalaki kofanda na maluku, nzoto ya Mowei, ezali na ndako ya Malili, ya hôpital général de référence ya Kimbanzeke, hôpital général de référence kimbangiste de Kimbanzeke, programme ya Bobimisi nzoto ekupesa biso sima ya milulu ya 6 avril, ibota esengi na biso lingomba tosunga bango na mabonde, signé Diacre Honoré Mbama. Le dirigeant responsable ya Faki Mwanda azali koyebisa na fanfare ya mokili mobimba oyo baye na milulu ya centenaire ete nzoto ya ndeko na biso Kiangani Songabio Mbanza oyo azwaki liwa na accident ya circulation na Bomati Yeluselemi entre Esnel Kwilu pe Kimbese pona milulu miye tozali ko célébrer yango ekobima lundi le 12 avril na morgue ya Mbanzangungu ekokundama mardi le 13 avril awa na Nkamba na yango Faki Mwanda esengi na bafaki nyonso lisungi spirituellement, moralement et financièrement. Signé le dirigeant technique de la Faki Mwanda, voilà c'est loi. Maman Germaine Nkenda, membre ya Preski, journaliste na Ratelki, secrétaire ya 3 secteurs, Moyembi na Koriki, Mwana Nganga Nzambe, pe volontaire yepe azali na mawa ya koyebisa na lingomba mobimba pe bayebani na ye ete kokufa ikombo ya maman Marie Mufudi Luyengo ya choriste na dirigeant maman Nkengi na commune ya Makala ya kufaki jeudi le 8 avril 2021 na 4 heures du matin nzoto ezali na ndako ya Malili sango eye komela libota mobimba na Ngombe Matadi na Kimoko na Paza na Nsumba pe ya sengi lisungi ya mabondeli na Lingomba. Représentant provincial ya EJCSK Maindombe azali na mawa monene ya koyebisa Lingomba mobimba pe bana ya Maindombe sango ya liwa ya bapasteur diacre pe bandimi ya secteur batere territoire ya Kutu na likama ya Motuka na Mbanzangungu. Signé le représentant provincial Maindombe, révérend Ebengo Nkoi. Tata représentant provincial ya Nord Ubangi, yepe azalina mawa umotema na liwa ya bakimbangiste baye bazwaki likama ya liwa na Mbanzangungu na kati na bango mwana ya Nord Ubangi azalaki yango azali kosenga na bana ya Nord Ubangi akutana lobby lundi le 12 avril 2021 na 16h na Cambrik epai ya Papa Mosala Ona Mabongisi. Signé le représentant provincial Nord Ubangi, Papa Révérend Biango. Coordination provinciale des scouts kimbangistes de Nkamba, Yeluselemi Asika, ezali na mawa koyebisa na bascout nyonso ya Nkamba pe Lingomba mobimba ete basili kobungisa moko kati na bango oyo azalaki na kombo ya Papa Nyanzi Philippe.
ye akufi na kimpese ebembe ezali pe kaka kuna na kimpese na morgue bobimisi ya nzoto ezali mercredi le 14 avril 2021 pe boleli matanga na hôpital ya Yanda okundami ekosalema mokolo ya jeudi le 15 avril 2021 na malita ya Ngombe Kinsuka ayebisi oyo ekomela pe bascout nyonso ya nzinga ya Nkamba Yerusalemi ya sika. Signé Samuel Sadiambongo, Lyon Fort, départ routier. Famille Litanda et Wawina ezali na mawa ya koyebisa liwa ya maman pasteur Balili Akawe Georgine Molongani ya feu papa pasteur Litanda et Wawina François oyo akufaki na le 1er avril 2021 awa na Ngombe Kinsuka nzoto ezali na morgue ya Kimbanzeke na Kinshasa de programme ya Bokundi nzoto ekopesa biso sima mikolo mizali koya signé Litanda Matusu Katusue Kimoko bienvenue toleki na mboka za Longo pardon tozwi pe communiqué uti na cabinet kuna bazali kosenga na ba paroisse ya Poto Europe oyo baye na ba coupe individuelle oyo baye na ba coupe individualité ya paroisse pakende bakutana na papa Kazi chargé de mission au cabinet du chef spirituel on a harmonisé signé le comptable général Ntimba Marie-Claudine, révérende Ntimba Marie-Claudine. Toleki na mboka za Longo. Tata Nsasa Makuzaya Madgar, yazali membre ya MSSK, membre ya comité mixte mwana ya Nganganzambe, membre ya transport osali na service ya hygiène yazali mwana ya tata Nchasa Basisa Celestin Basika Celestin ya mboka Kimvwela pe maman Mumpasi Lesa ya mboka Kulu ye tata Nsasa Madgar akobala na maman Keto dia Vindumuka Love yazali moyimbi na Koreki protocole mwana ya Nganganzambe, membre ya comité mixte Angola Bafleuve, membre ya AFKI kuna na Kamason pe hôtelière yazali mwana tata de Vindumuka Mafungu ya mboka Kimvwama pe maman Malonda Landu Elali ya mboka Kinkau libala na bango kozala samedi le 17 avril 2021 awana Nkamba ekotamsama na révérend Ntimba mpaka Raymond évangéliste ya Ville Sainte. Tata Kubongila Lipona Thomas ye azali moyimbi na jiteki mwana ya Nganganzambe mwana ya ndako ye azali mwana ya tata Kubongila Thomas ya mboka Boko kuna na Brazzaville pe maman Ntombo Josephine ya mboka Mandombe kaka kuna na Brazzaville ye tata Kubongila akubala na maman Manzambi Matufueni Sylvie mwana ya Nganganzambe mondimi mwana ya tata Selo Mkunda Manu Bindiku Jackson ya mboka Vunda Mafiela pe maman Nsambu Lumbwe na dio ya mboka Kiala kuna na Kinkoni na Bam ibala na bango kozala samedi le 1er mai 2021 awa na Yerusalemi kotamsama na révérend Itoko Isokali Daniel. Tata Masekimpia Jean-Jacques yazali dirigeant responsable ya chorale des dirigeants jeunes kuna na Bongolo mwana ya Nganganzambe, membre ya bana Mapasa Mundimi kuna na Matadimayo, dirigeant responsable deuxième adjoint ya grande chorale de dirigeants direction générale yazali mwana ya tata Maseki Rolin ya mboka Kipwala pe maman Kapinga Charlotte ya mboka Bagada ye tata Maseki Mpia Jean-Jacques akobal na maman Lucelo Nzambi Mafuta Lucie, membre ya Grand Kasai, inspiré Chokwelunda, membre ya Bana Misatu,
dirigeante technique ya Koreki mwana ya Nganga Nzambe pe membre ya AFKI yazali mwana ya tata Mafuta mwamba ya mboka Katopa pe maman Mbombo Kabala ya mboka Luebo ibana bango kozala samedi le 8 mai 2021 awana nkamba kotamsama na révérend Soukami Mambona Léon représentant légal deuxième suppléant représentant ya Ville Sainte. Papa Thierry Elongo yazali Nkengi mwana ya Nganga Nzambe mwana ya tata Elongo Bokungu Joël ya mboka Maniema pe maman Tumba Adolphine ya mboka Kabeya Kamwanga ye tata Thierry akobala na maman Maya Vanga di Vanga Chanel yazali flûtiste volontaire mwana ya Nganga Nzambe membre ya 3 secteur membre ya Kaki mwana ya tata Dievanga Simon Diouf ya mboka Kindombe pe maman révérende Kisita Bwenza Bernadette ya mboka Kisungu ibala na bango kozala samedi le 15 mai 2021 awana Yeluselemi ya sika ekotamsama na révérend Moudoudou Ndompaoul Koveil, représentant légal premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église. Tata Kionga Luamba yazali mondimi mwana ya tata Luamba Nkole ya mboka Luangu pe maman Nsadi Niati ya mboka Luangu. Tata Kionga akobala na maman Landu Mayemba Moyembi na Koreki membre ya comité mixte Angola Bafleuve mwana ya tata Mayemba ya mboka Kibula kuna na Bafleuve pe maman Tomo Tubaka ya mboka Kiyalala ibala na bango kozala samedi le 29 mai 2021 awana nkamba Nouvelle Jérusalem kotamsama na révérend Itoko Isukali Daniel. Papa Diangenda Kamulete Joseph Kadeja Papa Kadeja yazali membre ya MSSK sieur jardinier pe motard membre ya bana misatu yazali mwana ya tata Kamulete Mvi Budulu ya mboka Bakwa Kalonji pe maman Kapinga Kabemba ya mboka Kamana ye tata Diangenda Kamulete Joseph akobala na maman Ngalula Ntumba Chandra yazali Moyembi na Jiteki membre ya Fiki jeune membre ya bana misatu pe membre ya Solidarité Ratelki mwana ya tata Ntumba Jolide ya mboka Bayombo pe maman Bonga Louise ya mboka Abuzi ibala na bango kozala samedi le 26 juin 2021 awana nkamba Nouvelle Jérusalem ekotamsama na révérend Mbezo Zayana François. Kaka moposo ya le 26 juin 2021 to kozala na libala ya tata Wilombe Lumumba Victor yazali mwana ya tata Mbombo Wilombe na maman Losa Mania Georgette ye tata Wilombe akusambelaka na paroisse ya Lubumbashi yazali pe flûtiste akobala na maman Kapinga Chiyoyi Lorette mwana ya tata Chiyoyi Kabwe pe maman Ngomba Kaleba ye mama nde akosambelaka na Lemba Imbu kuna na Kinshasa pe membre ya Jiteki libala na bango ekozala samedi le 26 juin 2021 kuna na Lemba Imbu ekotamsama na révérend Matundu Léonard toke ibongo na kopesa na mbote Faki Obilenge. Tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, hôtel Mabans Topé Sabino, Mbote. Tosengi pe na bandeko na biso, baye bauti na mangomba mususu balongo ipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi, pe bazali na biso elongo
na kati ya ndako ya nzambe monene oyo ya nkamba na losambo ya mokolo mwa lelo batelema kopesa bango mbote. Faki musique. Tika ete topesa bango mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda. Toyebi ete tozali toujours na période monene ya molulu monene mois le 6 avril. Bimbangi ezali mingi mois totanga ngo ezali te pona kowela ngonga sengi bolimsi. To sengi na bandeko na biso baye bimbangi ekomelaki bango ekomelaki biso pe baye bimbangi na bango nano ekomeli biso te batelema banso tokoka kopesa bango mbote. Tosengi pe na bandeko na biso baye bauti na mikili ya poto sika nyonso tobozwami botelema topesa bino mbote bino pe bimbangi na bino ezali mingi botelema topesa bino mbote. Faki musique. Tika ete topesa bandeko na biso mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda. Lobi ezalaki mokolo ya esengo monene tempelo etondaki na ntina libala ya bana na biso papa Malanda pe mama Vuele sengi na couple oyo esili kobalana batelema kopesa bango mbote. Fluki par le Faki musique. Maboko topesa bana na biso mbote ya esengo pamba te bango balongi na bango batosi mibeko ya lingomba pe basepelisi tata molimo santu topesa bango mbote ekoki na bango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina biloko fanda. Tosengi na bandimi ya 4 cas ya mbanza bakoriste baprotocole membre ya MSSK Scout Croix Rouge service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalemi responsable ya service d'adduction d'eau pe ya SNEL base elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Nkamba hotel mabanso topesa bino
mbote tosengi pe na tata médecin directeur ya hôpital na biso Masenza Kikiunga elongo na tata infirmier responsable ya centre de santé papa de Alungana batelema topesa bango mbote elongo ba collaborateur na bango ba médecin ba infirmier pe membre ya administration personnel administratif botelema bango topesa bino mbote tosengi na maman conseillère résident des ECK awana nkamba atelema topesa ye mbote elongo na batambusi ya bitelo na biso tosengi na ba chef de camp ba adjoint bango ba chef de quartier adjoint batelema topesa bango mbote tosengi pe na bankengi balongi baselu batelema banso topesa bango mbote elongo na ba maman veuve ba maman mafola Faki musique. Ete topesa bango mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu kasi bofanda bino tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 160e promotion pe banso baleka na etelo ena atelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine Faki musique. Bongsa maboko topesa batei na biso mbote pe bango mazai mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu okina bino kofanda tosengi na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements association et services au niveau communal territorial ou division unique ou division provinciale secrétaire et inspecteurs provinciaux représentants provinciaux pour les Mabanso Sabino, Mote, Faki, musique.
ete topesa batata pe bamama pasteur mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci. Tosengi na ba responsable des mouvements association service au niveau national, directeur des départements, responsables et cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à ville sainte. Hôtel Mabas de Sabino, Mbote. Tosengi pe na ba responsable des mouvements association service au niveau général. Ba responsable y habité illuminé na biso école biblique, école de formation de pasteur, école de missionnaires. Responsable ya ba université na biso Simoki Mbangu soki bazali kati na biso batele mabanzo topesa bango mbote faki musique. Ete topesa batambisi na biso mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup Kina Bino Kofanda. Comme je l'ai rappelé tout à l'heure, nous sommes toujours en pleine période des festivités du 6 avril 2021. Ces festivités s'étendent du 6 au 30 avril 2021. Et les invités de sa divinité, Papa Simoki Mbangu. Mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata molimo santu. Tozana esengo mingi. Nakomona ete motinda ya mokonzi azali mokonzi. Nakomona ete tata gouverneur bakonzi nyonso ya leta na bakonzi ya mangomba
ndenge tosengelaki yango esalami. Biso to ngai nalobaka toza susu na makambo ya koloba te. Oyo bazali koya nde bango baza na makambo ya koloba. Oyo toyoki na bakonzi na biso kobanda ye moko motindami ya mokonzi na tata gouverneur bamessage epesi biso makasi kolakisa ke biso na Congo toza na devoir monene. Likambo oyo eyelaki biso toyebela yango ntina. Soki totali tata Nzambe basalaki alliance na koko na biso Abraham, toyebi histoire, toyebi malamu ke koko Abraham tata na ye tata Tela, me ye aza kosambela bikeko. Mwana atali bien oyo ezali Nzambe te, amoni moyo ebimi ye asambeli yakanisaki Nzambe, sanza ebimi asambeli kanisaki Nzambe, betwale ebimi asambeli Nzambe alobi oyo nyonso ezali ngai te. Sikoyo ngai nde naza koloba na yo, nasepeli mingi tokosala alliance. Kasi kamata ngombe ya 3 ans boma ye pasola ye, kamata meme pasola ye, kamata ntaba pasola ye, kamata pigeon pasola ye, kamata ndeke pasola ye. Comme ça tumba bango mbeka kopezanga Nzambe na yo. Ngombe asali na ye, meme asali na ye, taba pe asali na ye, me oyo mosusu etikali apasoli te, Nzambe asiliki. Alobi na koko Abraham okokota ba famille na yo to bandeko na yo bakokota bowumbo na Egypte. Metango wana pe koko Abraham na boti te na mama Sara, pesi makansi na mutu mekozala ndenge nini na periode oyo ezali ke Sodome na Gomore masumu eyokani pa ya tata Nzambe, bango misato balekelaki kuna. Ye Abraham ayambi bango, asokoli bango makolo, akotisi bango na ndako bale. A partir ya wana bayebisi mama Sara ke okobota mwana mobali, kombo na ye Isaac. Kino Abraham atunaki bokeye wapi toke kobebisa Sodome na Gomore. Nzambe kanda salaki na tata Nzambe pamba te masumu. Me lelo yo pasi ekoteli biso mokili mobimba, mundele to moto mwindu tosali susu nini? Mabomba mi ezali ebele.
tunaikisi katika tunapenda
banda oba militaire bakozonga bayakomela akasitoyokali tolondela tukefunganya mato tuliinyenito tunwini menga mamifamo ya Yesu Kristo tusatutulombele na mwanda lwakalamna wetu tulevutulanitu sababu wamutulombele Mungu wasi mwane mwanda wetu. Amen. Musa
Yesu Kristo yesola kwanza miwasilitu yeundwale mwana wenela bika kala yetu kwa yeye seye mwana wenela. Amen. Na komba tata mwana wenela molimo musantu dola lagi matena Kristo tata pastenta teki iso panela kena matena baikula kena mipeko kana ya suka yoga kitobo matosa dela para mengkorona dominga solo zabat mami zabat masuk kadang sampai hasilkan Rukui na masuk bokobela pe bokufa ya watu mwana bake tobela ka tokufaka koro Yesu na wahi na bino lisekwa tomora kana mwana lasa ndeko ya matu balata asekwa yebo koro Yesu atikibiso kosekwa na yena mtoto amebakia iya lumina simana kama suswa koya akosala kwa nasalite batu balumike mutu mwindo akozala likolo te. C'est vrai, mutu moko mpe akozala na likolo te. balumiki yana ye wana bati likolo mais sobaki na mapata abotamaki na nzoto nani Jean-Baptiste ye wana babomaki akoti na mabele moto moko akota na likolo te apa kolo Yesu mpe abamparole nzoto gato oyo nzoto na ngana ni monane oyo eza makila na ngai oyo akokufa sekwe kozala na kati na ye biso tobengami bandimi tolandi Kristo Église humaniste de 60, 17 ans koseka ezalaki bino bolobi boza bandimi communion komelaka yango te ezali secte bayebi bino te yango papa mfumano papa nyangenda asalaki tout na 70 na communion tozali bandimi po tolandi Kristo mingi balinga komela communion te L'Evangile è comunione, segua e cosa kati na yo, tolandi Kristo. Yawa tuna comunione sonyoso. Lobi tuyamani batebeli. Lelo te batebeli comunione. O babeli na lutu pa komela to continue. Disusu to bibili bana bila bozo ina kati komela comunione. Tozoe ale kona kado sinsa yawa to limite program toza na bankas na ile sewa na ile kibali sema ya yote leo yako safi wala na limite sudo kufi moi masare no program ezalite kali bon le moko amen ici tio na batteria mesulo za kungiba asanya nyonso ndenge basala fuka ya lengo toyebi bandako mosusu baza kosape bayambi bango na te baza bandimi te
suka na yo ekozala mingi eza na bandako ezala na baproblème ebele kasi ntango ezali ntango na biso mekana bayamba yo okokisi makambo nyonso mpo tofutelaka bakarte wana yango ntango ozali mondimi ozala droit to soki ofutaka na yo te okekona oteleli moto nyonso alobeke lokola akotaka likolo te tokotaka na nkamba yelusele na premier poste ezaka nde makambo wana lemion bien ezalaka litei mwete kozwa leta te bato bazalaka na tembe kasi papa ntango azalaki azali koexplike biso makambo nyonso totikala na tembe tobika mise yango tokongoli makambo nano esili te mpona nini le 27 avril tosengi bamama ozala programme ya bien bamuta tobabanda moke lobi eza samedi na dimanche mai tosolola ezali te taleli to mardi ya suka nde tokoyoka oyo tokokenda ngo mpena kopesaka te nini tokotelemela mpona misala oyo etikali na biso ndenge kaka tosalaka bambuta biso nyonso totikalaka liboso tokendaka nano te kozala na prese te wamema likambo oyo okendango soki ozala na mikili na yango ozala moketo oyo atambusi soki ozala na brasa ozala na mokete makambo wana tokenda toyebike mpasi ezali encore apres tozala toyokana mokete RTC tozala na biso awa nsima ndenge pays wana moke tozalaki na moyango wana tosala makasi oyo ezali ntango na biso tosilisi boye na komba tata mwana mpe tata moyango
malongo mfumo de bunu bifuka benzitu so bikuma mene mukuvala kembo yenzitu yibudia dada fumano tukuno mene wabakafulu ya tabula nzitu
Au nom du Père, du Fils et de l'Esprit, nous sommes ici en camp à Nouvelle-Jérusalem où nous continuons la célébration des festivités du 6 avril 2021 marquant les centenaires de l'église biboniste. Et là, selon le programme tracé par les patrons de la 4e génération, sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, c'est la remise des cadeaux. C'est le défilé de la remise des cadeaux. Nous avions assisté tour à tour au passage de la province du Haut-Katanga qui est passé avec les couvertures de luxe. Cette province est tenue de main de maître par le révérend Justin Kachiji Tchaouda. Il était accompagné des passeurs de la ville, des communes, des paroisses et beaucoup de fidèles venus aux festivités du 6 avril 2021. Non seulement les couvertures, il y avait aussi des poissons salés, ainsi de suite. Après la province du Haut-Katanga, c'était la province de l'Équateur, avec le poisson salé et consort. Après la province de l'Équateur, nous venions de voir aussi le passage de la direction générale du Fliki. Et maintenant, c'est le groupe Fliki Lukengo qui vient de passer avec un cadeau qui va entrer au mausolée, je crois. C'est une photo souvenir de Papa Simo Kimbangu ou de ses bourreaux. Voilà. De près, lorsqu'on la verra, on vous donnera toutes les précisions là-dessus. Et ce sont les mêmes habitants de Lukengo qui continuent à défiler avec les sachets de sucre, les paquets d'eau, les jus et beaucoup d'autres cadeaux pour le pèlerin des activités Papa Simo Kimbangu. Et derrière Fliki, Lukengo, nous voyons la province de... Quelle province? La province de Bandundu. La province de Bandundu qui passe là avec 2 ou 3 vaches, sans oublier les balais, les paquets d'eau, beaucoup d'autres cadeaux. Alors, c'est toujours Mandombe. Ah ok, donc je disais, ça n'était pas Fliki, Lukengo, mais plutôt les centres négro-africains, les pratiquants de l'écriture Mandombe qui sont passés offrir les cadeaux des tables qui ont été ramassées avec les 2 lettres, lettre 2 et lettre 5 qui constituent le socle de l'écriture négro-africaine dénommée Mandombe. Voilà, là c'est la remise des cadeaux qui continue. Je vois la province de Bandundu qui passe avec des nasses, des chèvres, des poulets, l'eau salée, des pigeons. En tout cas, c'est fantastique ici en Cap à Nouvelle-Jérusalem parce qu'on ne peut pas monter dans la ville sainte et le même réduit devant Dieu, le patron de la 4e génération. Ça, c'est le territoire de Boulungu, province de Kwilu, qui passe avec une chèvre, un peu de poisson salé. Et derrière la province de Bandundu, nous voyons les FARDC. Donc, ils ne sont pas en reste. Nous voyons les militaires des forces armées congolaises qui passent en défilé devant les patrons de la 4e génération avec leur aumônier à chef, avec des pièces. Il y a le sachet de sucre, il y a le bidon d'huile, il y a le poisson salé et beaucoup d'autres cadeaux. Je suis pas seul ici au micro, je passe le micro à mon confrère qui va vous parler à Zilouba et à Lingala. Merci. Confrère, qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à cette belle ambiance qui se passe ici à Cameroun? Merci beaucoup pour votre famille. Aumônerie militaire, vous devez qu'à la mou pita pinde ou bien pita mais le mena va dire qu'à la pita ni butu bishiri silangane va dire qu'à la pita ni sukaji va dire qu'à la pita ni mai va dire qu'à la pita ni maji va dire qu'à la pita ni butu bishiri silangane to ni ngome va dire qu'à la pita na yu bi pita mais le mena motu mu kama Nouvelle-Jérusalem mutu dire qu'à la bon so batu langane mutu kilewu wambola lukama ya tatu Simon Kimbangu centenaire ya Tatu Simon Kimbangu mubange mumatuku asamomo angono mwina ichi mutama kumchiteme ni makumya bidino mwe bidyo tibikala mutama kumya abidini chimwe bosi bwetu tibikala batu mabe
kwa bisamba bujibikala butule mwabeu ibikala muna direction provinciale de ville wa Kinshasa kumutu kwa mulongo butibikala représentant provincial tatu soirée sirpense bujibikala kumutu kwa mulongo bujibikala bibe bitambe mene kule sekolo ndeko tubikala tatu comptable Ntumba Jean Paul ne kule sekolo ndeko tubikala papa évangéliste ne paka tupenda bujibikala papa secrétaire bujibikala bapita bibe bitambe mene bujibikala bienza musangelu surtout ville wa Kinshasa udi musangisha nzambi wetu papa Simon Kimango kyangani bakumuna mushinu wakwenza mujumu mwipe wakumuna mushinu wakufila bakwenza kufila lupetu lokwibakana lo wakumuna mushinu wakushikisha mize kibwachini papa representant ujumikale mamusangike bikalo kulu tibikala tumuna kunyi mukwabu kutikala reverend Kyamuda wa Kasavubu uyibende mikala upita ni commune wende wa Kasavubu bipe bitambe badibikala batege kwasa momoto badibikala batega mayi badibikala mamula ni sukadi badibikala mamula ni inji badibikala bapata ni spaghetti kubyanza muntu pande pangayende mushindo kumuna mukukeba bumabenesha ende tatu oloba nini pona journée ya lelo po surtout pona défilé oyo ya bakado oyo ba commune ya Kinshasa babandi koleka ndenge tomoni commune ya Kasavubu e uchi koleka na biloko ya ndenge na ndenge twasakidila tatuwani ya solo bandeko balandi lelo pambate toyebi ete tozali bongo na mululu ya centenaire ya mosala ya papa Simon Kimbangu ndenge esilaka bongo kobanda le 6 avril 1921 le 6 avril 2021 ekokisi bongo mibunkama te paikani lelo mokolo mwa vendredi tozali bongo komona bifili ya bakado remise ya bakado pamba te Yerusalemi bamataka yango maboko pamba te toyebi ete batata bamama uta tata nzambe asala mokili ya solo kobanda bakoko na biso Adam na Eve uta babebisa bakwea na mbeko ya solo mapamboli ekoma conditionné soki yo te pesi tata nzambe eloko te ya solo moye pe tata nzambe apambola yo eza te yango wana bandeko balandi tozali komona ete kino moi mwa lelo biso banso tozali bongo komata Yerusalemi esengeli ete tozalaka na mwa quelque chose na maboko na ntina ya kopesa na nzambe po ete tokoka bongo kozwa lipamboli nde paikani tozali bongo komona bakomine ya ville province Kinshasa bazali bongo koleka na maimaso bazali bongo kobongisa mpona kobonzela tata Molimo Santu pamba te Yerusalemi ya sika ekoyamba mabote ya mokili mobimba ekoyamba bato ya ndenge na ndenge papa Fumambanza papa Delungana Kyangani abande koloba ete mopaya bakotalaka ye na elongi te kasi na libumu wana tomoni bandeko na biso ya Kombedima bango wana baleki na mbisi ya mai nayebi te papa soki okoloba na biso nini na mai ezali koleka na mokolo mwa lelo. En tout cas, merci beaucoup papa Nelson. Ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, c'est fantastique parce que il est écrit dans Ésaïe 18 verset 3 qu'une colline placée au-dessus des montagnes où flotte la bannière, c'est-à-dire le drapeau 24h/24 où sonne la trompette matin soir, c'est là que réside Dieu. Et le monde entier montera sur cette colline pour louer Dieu. Voilà pourquoi aujourd'hui en Cap Nouvelle-Jérusalem, les gens sont venus de par le monde. Là c'est la République populaire d'Angola qui venait de passer avec une prise de cadeau, le vivre frais, le poisson salé, le poisson frais, le sac du riz, sac de farine, le bidon d'huile, beaucoup d'autres choses. En tout cas, ça fait du bien. Là, nous voyons, ce sont des paroisses de l'Europe qui passent avec les coupes. Ils offrent à sa difficulté, papa Simon qui va nous dire. En passant, nous n'allons pas manquer de vous dire que la fille du président de la République du Congo,
Madame Stella avait offert à sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani une coupe et un bouquet de fleurs pour lui dire que tu es Dieu. Tu as réussi à construire un musée du type en Afrique sans obtenir un cadeau quelconque. En tout cas, c'est fantastique. En tout cas, tout se passe ici bien. Ici, c'est... Quelle entité qui passe? Ce sont les communes de la ville province de Kinshasa qui continuent à passer avec leurs cadeaux ici devant sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ça fait du bien, ça fait un beau vivre. Là, je vois la province du Lualaba qui passe avec leurs cadeaux. Ça fait du bien comme ça. En tout cas, c'est une bonne idée. ya solo bandeko balandi wana tomoni na nsima ya fiki lukengo tozongeli defile na biso nde wana tokomona komini ya ngaliema bango wana bazali bongo koleka na batol bangombe asikre mpe biloko ya ndenge na ndenge pamba te nzambe akoliaka esengo ntango biso topesi nzambe toyeba ete na tour na ye ye mpe akozongisela biso ya koleka pamba te mapamboli ewutaka epai ya tata nzambe ntango biso tokopesaka ye nde ntango wana ye mpe akozongiselaka biso ya koleka pamba te na mokanda mwa nzambe ndenge ekomama ete nzambe esengeli nga na yo tomekaka ye ntango tomeki nzambe nde ye na tour na ye ye mpe akozongisela biso yango wana tozala kaka na kondima na maye tozali bongo kosala nga na yo tata mama kimbangiste tuna moi toyeba ete ezali mosala ya punda te kasi tokozwela yango litomba to mpe mbano na mokolo ya suka pamba te ntango oyo tozali nde ntango oyo tosalaka mosala mwa tata nzambe ntango tozongisaka milimo na biso epai ya tata nzambe nde ntango wana tokendaka kozwa litomba to mpe lifuti na maye oyo tosalaka na se ya ntango nde yango wana tozali bongo komona esengo etondi na bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani basili bongo kobongisa biloko ya ndenge na ndenge tozali komona basikre bamai basani ya mbele mpe biloko ya ndenge na ndenge pamba te Yerusalemi esengeli ngai na yo nde tokotonga yango yango wana esengeli ete ntango tomandaka na ngomba ya Yerusalemi tomandaka maboko pamba te tobongisaka oyo tokoki mpona kowelela mapamboli mpe mpona kowelela kimia na mabota mpe bafami na biso
motema tokomona mpe Congo Brazzaville babuta ya Congo Brazzaville bango wana bazali bongo koleka na babible pamba te papa Simon Kimbangu babuta batunaki ye ete mbuta mutu yo ozali kokende ozali kotikela biso nini ye alobaki ete maso otala yango na mokanda mwa Nzambe epai kani tokomona bandeko na biso ya Congo Brazzaville balakisi ndakisa ya kitoko ya koleka na bible oyo ya kokanisa liloba oyo papa Simon Kimbangu asilaka bongo koloba uta 1921.
tradition. Mille et une voix, un message, chanter les merveilles du royaume. Kwa mapendo inawezekana, avec nos flammes et nos appels, nous irons jusqu'au bout pour partager